Bote mege na bino bande ko balandi ya Jomak Show ezali ya bino Jomak. Lelo to zongi lisuswa wa ndenge za la kaka turingi to pesa bino to usale misyon wa to usala pena ba invite na biso. Na kanisi bino subo yebi papa sis ya zali journaliste kuna na France ye azali mopanzi sango kuna na France epi to usala pena papa Yohan na wazana biso wa si tout va bien. Tout ma ramasse ça bien, toko kende rapidement pour nous informer bino. Ma kamundenge zala kaka na Jomak Show. Mais avant de continuer, ndenge zala kaka tolingi to yeba si vraiment tous en na image kuna na Facebook parce que tous les ça wa Facebook live et tous à direct. Soko landango na YouTube, tous à la passion pour tous à wa direct. Tous vérifier le bosso son, tous à direct à wa toko dans la Facebook direct total à ceux qui sont exalés. Donc, toko sala moi ma solo awa pour nous éclaircir ban na ya papa Simo Kimbam. Pour nous information na bino na kanisi boyoka ki ambassadeur oyo ayaki na Nkamba sala ki voyage na Nkamba toloba ki biso tanto pesa ka réponse na biso zala ka to sala ka investigation. Alors to selon ba investigation na biso ambassadeur oyo ayaki na Nkamba wana tu landi moi histoire tu moni ke histoire wana film wana to sito tala yango deja et yango wana to bongisi documentaire oyo to tieli bino kuna na YouTube bo landa yango ezali chargé d'émission documentaire wana kuma nango chargé d'émission oyo bozo tala wana ezali kaka première partie deuxième partie kozala pe eza vraiment intéressant et jubi sotan mais déjà qui est important parce que makambo ndenge wana ezakatuma fo kosala penza investigation oyo amoni ke makambo eza kuna eza ndenge wana te tolobeli yango aya kaka kolobaloba te me ayela biso pe ba preuve oyo ezolakisa ke makambo tolobi eza ndenge wana te me biso toyebi ke mosala wana tosali eza investigation toza kokende kaka na ba image oyo biso toyebi ke eza ya solo donc tokoverifie son awa Olimbisi na bato ba kotala ngo pe. Ok, Olimbisi ndenge ba son eza kokota mibale mbale parce que micro na biso eza sensible donc eza ko yo kana na micro oyo awa. Alors ndenge tolobi ce qui place papa yo wana zali aza kolanda biso en tout cas ego zala vraiment important pe toza pena papa 6 ce qui akokota pe direct déjà malgré abimaki na komeli papa 6 message ce qui akokota direct comme ça to continuer ko sala banalise na biso makambo to ntolobela zani ce qui yo kolanda ngo après ezali émission oyo ndeko na biso papa Lambert Salaki bazo continuer ko sala banalise selon bango pona makambo oyo babenge lukutakano na kati kuna balobi mo makambo ebele oyo ke biso et tirer pena attention na biso to lobi ke foto me kama moke ko pesa de éclaircissement po ba kosa mapena mingi te ebi ke makambo oyo sala maka ezo sala maka ta lingoma papa Simo Kimbangu mutu nyonso akoloba na ye likambo mutu nyonso akokoya na ye alobi na ye ndenge ya moni mais vérité etikalaka kaka moko vérité etikalaka kaka vérité et mensonge pe etikalaka kaka mensonge bato bazoloba makambo ebele ebele neti na documentaire wana tosalela bino wana chargé d'émission bino moko bomona ba preuve tolakisi mpenza ke mosala oyo bato bazoboma ngo basi babandaki depuis kala mpo bate eza esika na bango ya koliela bazoluka balia bambongo na bango bandimi baza kotya mbongo ya ntintsani yango ezokende kaka na bamission moko kaka baindividu moko bazozwa lard mpona komifuta basalaire na bango alors or toye na lingomba oyo mpona kosalela papa Simo Kimbangu mpona kosalela nzambe mais tokomprendre ke bato mosusu eloko ezomotive bango eza yango wana te eloko ezomotive bango ezali ba intérêt personnel soko tali komanda na 2003 kubanda na 2003 tito kumi na 2018 soki otali ba image wana te
et ça difficile hein pour comprendre la réalité t'es. Mais ce que tu as l'image, nous devons comprendre. Papa Yohan, balola na na yo, au moins na yotenga ma, zong sonka tout droit, voilà. En tout cas, na kani si wana bomoni ya koti ezali papa Yohan, denge tu prometagi bino. Toko menga mwa kosa la banaliza wa ya solo, pona to faire comprendre bino ba realite, mousousu denge ezali. O bino bomoni wana, kombo na ye, papa Yohan. Papa Yohan akoli na maboko ya papa Mfumalongo depuis bumona na ye afandi na mokoto asali ba voyage na papa diangene na mokoto bokoyo kango ye moko akoloba yango azali mutu moko ya kusakana te po ayebi ba realite ba photo ezali ba tupe o ba yebi ya azali surveillant kimbangiste ayebi histoire ya lingomba oyo po ba betele lisolo te me a vivre yango. Papa Yohan azali pe moko parmi bana ya Niangara oyo ba bandage penda musala na Niangara wana lelo azana Canada kuna na Canada isika vandi azako konye toujours musala ya papa Simo Kimbangu. Papa Yohan mbote na yo mbote papa Jomak mbote na bande konyo surtout o bazali kolanda emission oyo na boke binyo sotu pe ya bolingonyo su ya bana nzambe. Merci mingi papa Juma. Merci beaucoup na ebite papa Sisi soko zola ndabiso na ba voix mususu ekokaye pe okota deja ozala comme ça to suivre makamnyo su ya ensemble na kompointe papa Sisi azala ki na kati me a deplacer mais en tout cas bande konyo sobola ndabiso na boke po makamto chawa e ozala vraiment oyo eko senga pena ke bola na wana bokebi ndeko na biso papa Lambert asala ke mission na emission ya sali bon tomoni papa Sisi wana koti oyo bazali papa Sisi ya zali moko pe ya ba journaliste oyo baza ko panda sango kuna na France. Papa Sisi ye na azala ki moko ya bakambi pe kuna na mouvement la jeunesse kuna na RDC donc bango ba yebi debi ya makambi ya resolution izana archive makambo mingi oyo akomakata lobaka iza makambo ya vivre iza o babetele masolote donc awa penda bozana batmi bale na suka kuna peut-être ceux qui tous ceux qui ne wana biso na 8 ans ye pa koya ko kotawa ako mekape ko bakisa moi le loko moko papa si sto pe si ombote na pe pe sa batnyo so mbala ndombo. Merci mingi papa Jomak. Je crois que Moussala et Papa Simovimbango sont bandi banda pour moi na Tokoloba. Ils sont tous les deux. Mais, instructeur a été moko. Donc, Papa Mfumalongo, Papa Diangenda Kuntima, a été fait sa instruction. Oyo Papa Mfumalongo a été fait professeur. Donc, a été fait instruction. Yende mutaye kutia ba jalon papa si mwimba wame maika ka zelu na mabanga na ba biloko nyoso basala ka me yende architecte atie fondation atie ba limite atie ba ndenge nyoso ke mutu nyoso soko lingo tonga bon fondation yango na tiki donc biso nyoso tozo bunda bunda merci ndenge obengi singai na mukeo to yebi tokomeka ko contribuer po na musala ya tata Nzambe merci. En tout cas, merci mingi na kanisi bolandi. Donc, awa, bozana affaire, bato boyo kabiso, o bolanda biso, bozana affaire na batumoko oyo, baza mayele, bayebi, makambo, baoloba, wa, o, eza makambo ba vivre ango, ba témoignage na bango, nenga tolobaka wa biso soki mutu alobili kamoko boyo, oyo tomoni ke peut-être foko pose question, toloka peto posa ango question, pona bato bino bozana ndaku, bozala teko, yalo makambo wana, eza bongo tendeni, ni bako ko verifiete. Mingi bo mona ka. Entre parenthèses, mon nom Salawa, ndeko moko aza, je crois, en Atlanta, a outa ko benga ngawa, abani ko sala azo lo ba, e lokal bo sala bi bon, yo, joma ki yo, banda ki ko sala bien, me emission yo, emission yo sale, touro yo, tout en tout cas, ou sala ki bon, na moni, du ko yo, azo beta beta mono, nga papa o benga pona nini, lo ba nga li kamo beng, po e, na ye ba nino lingyo, oh, bon, bon, si quoi, moi, le roi a dévié, parce que, bon, ça l'émission, bon, moutazo, ça l'émission, na moutou, et ça, yom, tozo, le bébé, le, ozo, le baloba, tout ça, bon, moni, ma kamoussou, c'est ozo, le bal, ou bandag bien, mais si quoi, yo, nga, ce qu'on a zo, yo, hein, ce qu'on a ling,
Donc, azo potana potana en bref, donc appro ndenga approcha kinga na se plek na ngote et longa na lo baiza ke omoni soki ozana ba remarque ya kosala mutu foko yeba soko zo respecter mutu ne na pesa ke exemple mo komu so na baki ezaki na raison na lo bela kyan soko ke esika omoni okoti na ndako moko boye bat baze bele omoni mutu moko abimisi mbeli ale ya kati mutu likolo postombokaka te mbala moko peut-être mutu na za docteur omoni ke mutu moko atelemi na mutu pembeni makile zo bima aza na mbeli na maboko yozo mona ka mbala moko ke oboye or mutu wana musala na ye yango wana akati mutu likolo wana po abikisa ye ozo mona oyo kokuta esika moko bazo buka ndako lobi oyo bazo détruire ndako wana te bazo buka yango peut-être po babongisa yango donc elingi oloba nini mutu na mutu aza na domaine na ye epuis azobisa nga bon ngai nabengi yo boye naza mwana mokete bon naza ingénieur bani oza ingénieur oza ingénieur na mosala na yo oza ingénieur na mosala na yo donc en bref wana koloba bino bato tobolukaka kobenga soko obengi oza na remarque kosala yebaki oza na affaire na mutu moko ayebi likambo azosala c'est pas pour rien bato bozolanda nayebi likambo naosala naza ye osa bavantiraa te toyebi likambo toosala soko oza na remarque tuna liboso bakestion et après ce qui comprendre mal à monter parce que ce qui est tout n'importe na quoi s'exprimer déni faut tout na question t'as la awa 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 et t'as les linaio et ça et t'as les linaio après et t'as les linaio zomona donc na tu quoi t'as qu'on a musiné te mais papa si na papa yowan na quoi chez image mon quoi wa y'a ma camo tu n'to bet la moi c'était awa awa et ça image ya dekonabiso papa pasteur matono bon ami benga pasteur kuna baza pasteur so pas pasteur na ebite mais aza kimbangiste ya 3 égal à 1 selon makambia lukutakanu ye ayaki kosala analyse na ye selon ye ndenge ba bengisa ki ye ba puye makambo na balobi ke lukutakanu eza bien donc makamnyo so eza nango bien problème eza te alors selon ba parmi ba témoignage ya zoloba eloko e bebisi e Gomba na batu ya 26 bazomona lokwa neti ke bazo sala mabe or makambo yango eutaki mwa musika asala ke témoignage moko yo na libola ndana na wao na chamu tadi na se atango likambo ya sika ezali na yango te et pourquoi je dis ça toka mata nkolo yisu na ndeko na ye Jean oyo kaka pesa ki li batisi Oyo kaka son propre frère ndeko na ye oyo apesaki libatisi ngala moko nkolo yiso abandi kosala bamakamu isi abandi kosala bamakamu isi sekwisi bato epa ye Jean azalaki oyo ayokaki colombe na likolo oyo mwana na ngai ya bolingo mwana wa nzambe lo Jean temo ayokaki yango bapapa na biso bamama na biso bayebi makambo sur papa c'est moi qui manque en gagne si bayebi yango mais pour nous bazoka na motema Jean adouta kipe mais ndeko ya nkolo yisu ayoki kuna mutu moko azo kusika comment est Jésus ya ngai ndeko ya ngai c'est quoi ça atindi batu na di boka no tana nungu est-ce que Jésus wana zungu est-ce que oyo balakaki ya koyabe na ye wana azo rekonnaître son ndeko na ite batu wana bakeyi pa nkolo bayekuta ye batindi biso epa Jean atuni biso alingi ayebe ceque Jésus oyo ayoki kuna ceque eza mpenza oyo balakaki eza mpenza yo otali alo nkolo yisu alobi na bango bozonga bongi loyebisa ye makambo bomoni na makambo oyoki libembo esekwi bakoka batelemi bababa balobi makambo nyonso bomoni awa bokende koyebisa ye bato wana bazongaki bake koyebisa bamvoye ya Jean bazongi mpaca bake koyebisa ye si on connaît ce pas tika laki asali pere mal que na ba yeko ngaye di na lobi bosono kota na nikola azolo bila par rapport à Jean pourquoi c'est son frère il le connaît boyeko tala nani boyeko tala kona o ya lati biloko ya bilamba ya luxe o ya zali ko pepa kuna lokola rozo mwa di titi ya pamba na zamba mo pepe sa kuningisa ye kozoko landa ye po Jean akomaki lolendo akomaki na mwa mbongo kolata kitoko otali akomaki komona deja ke lui ce qui a été c'est ce qui sera
Alors, pour les salopines à Bangotala, Jean Obomoni, nous avons dit que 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 nous avons dit Moana Mouke, ou à côté de Rome de Sir, Aleki Moussika. Tandis que j'ai allé dans le lait de ma Camoune. Voilà. Avec Ousuki, ça, avec Ousuka Koloba. Banda Boye ya Jean, Jean-Baptiste, Banda Boye ya Jean-Baptiste, le royaume des cieux a été forcé. Et ce sont les violents qui s'en emparent. C'est-à-dire que, Kouya ya Jean-Baptiste, l'icolo, ba ya tu bata yaouli ba forcé en ba kotin anko. Vendre l'ango. Est-ce que Bataillaou qui va côté la carte à l'ingouman a sauté? Et de mon Ibsan. Bah vendre l'ango. Nanko. Et ça n'a qu'à la Biblia. Depuis Jean-Baptiste jusqu'à ce jour, ce sont les violents qui se sont emparés du royaume des cieux. Bah vendre l'ango. Nakati. Alors, n'est-ce pas que tu es là? Pour la nini, parce que tant que Jean-Baptiste a pambola qui est colo. Mungongwe yokani satanabe amonaki yewana donc et pas nyonso ya kozala nyonso kozala biso foto kota nakati il faut te kota nakati il faut te panza otani bon papa Simon ki mangu 1921 tango na ye koki abanda musala moye maman mouille betango maman mouille betingo mais qu'est-ce qui s'est dépassé satan a se présenté non mais yo qui va au moins à son macamonino. N'a-t-il qu'à dire Nicolas Yo la Ninga Sousawa? Ah ouais, ça a été dans la maïté. Ah bon? Ngana yé, pour n'a-t-on à l'ingomba et en coloïs, tangue, coquille. Ah! Au coton à moi, n'a pas nani. Yo zambabatu. L'homme n'a zambabatu. Satan, effectivement, a dit qu'on bébé sa moquille, les bâtonniers sont tous sopani dans l'oignon de la moyenne Satan. Bâtonniers sont basés à l'aïe. Tata mouli moussanta le mouli kambote, levisa nga bango. Comme ça, nasuka na ouzong si lo bango. Ba yoka ina bango bango. Ba yoka ina bango. Est-ce que moukanda nzambe e lobite que tika le titi ama la mouna yama be e kola isika moko na sumangam na kolongo? E lobobi na moukanda nzambe? Kolo yisu. Tika le titi ama be, le bon gré livré poussé ensemble à la fin, nga mouna kopona. Nga mouna kopona. Nga mouna kopona. Triage zali. Triage zali. Otali. Triage nani mundo akoya ko sala yango si ce n'est pas l'air du Saint-Esprit et keke yasuka le père la faute des pères sur les enfants jusqu'à troisième la quatrième génération de ceux qui me haïssent et je ferai miséricorde jusqu'à mille générations ceux qui m'aiment et gardent mes commandements à ceux qui m'aiment et qui gardent quoi mes commandements. L'air du Saint-Esprit, ils allaient air yaba commandement. Sans commandement, l'ingomba et kovanda te. Maintenant, chaque fois que je suis tout ce qui est sorti de l'église, je suis contre lui. Alors que ce n'est pas ça. Si ce qu'on dit kangami contre lui, zonga, si qu'on dit l'ingomba a sengeli, ozongela. Mais pour nous, zonga raté. Bon, maintenant, 2002, résolution ayée. Papa Simon Gimango a sali état des lieux et à l'ingomanaï. Bakangi mi beko, résolution. Vu ceci. Makambo ekoyaki ekoyi. Au centre de problème, l'ikambwande konabiso, Paul. Et bétissi ma bakou. Tout sambou si papa koulout azali moi na papa azali bon nous on veut bien mais ce que biso ben limi qu'est ce que nous avons à voir avec cette affaire là il y a la famille qui s'est prononcée il y a ce que papa koulout avait dit maintenant nous devons témoigner. Puisque les lots, on peut s'en prendre à nous.
nous en prenons nos problèmes à te. Mais et pas en Zambé, sur quoi la vérité au lobby en moté, hein? Au yoki les soni, à zozé la yo, à kosa misa yo. Au bangi moutou, au lieu bangan Zambé, au bon bami, au zanangambo. To vandi na bana ba papa pe. Certaines choses on en parlait, il faut qu'on se le dise. Ce qui est l'obama, c'est que je ne sais pas si je suis un papa. Non, on n'a pas le droit de les haïr. Ça ne nous intéressait même pas. Ça ne nous intéressait même pas. Mais il y a une résolution. Que l'héritage est que ça me l'a pas légitime, il y a un papa. Ok? Ce n'est pas les médias qui ont inventé ça. L'ingomba m'a tout écangé. Maintenant. Ah, comment bango moko bandeko na biso batata na biso bana ya ba papa ba mama na batata, qu'est-ce qu'ils n'ont pas dit au sujet ya papa Paul? Bango moko, qu'est-ce qu'ils n'ont pas dit au sujet ya papa Paul? Moi qui vous parle, un jour la nana mala, un jour tozali na mama mouy. Dans les années, je ne sais pas, papa Mbanza Koutazalénan, il s'est posé un problème quand il y avait un papa comme ça. On était dans la causerie, chez eux là-bas à Ivry, tous au sol. On était même à table. Hein. On tombe, il y a mon papa Paul. Il y a un papa qui est un papa qui est un papa qui est un papa Vandi. Papa qui nous explique ceci. Yé a yéba na mounoko à papa Koulutou, que papa Paul n'était pas son fils, comment? Un jour, papa Paul a utilisé la voiture de papa Koulutou. A utilisé la voiture de papa Koulutou, qu'on en a gombé. Ça c'est pas de moi. Vraiment pas Azali papa qui n'a Azali Koyoka. Mamoulou Azali présente, vivante. Papa Paul a dit Moutouka, il y a papa Koulutou, Abiminango. Apparemment sans autorisation. Nanzela a fait l'accident. Il kame salamaki. Bon, il est encore tout jeune. Akimi le wapi. Na ministère des Affaires étrangères. Il parle papa Kina Zako Salel. Et pas Niwa. Akeikuna. Akumuna. C'est Mikina. Ah bon, gaya ou douna bibi. Tala. Ah mais non, vous se présentez nanda. Ah bien bon. Ça va, bon, écoute-moi. Ça peut arriver, je t'amène chez papa. Papa qui n'a Akamatiye. Papa qui n'a qui nous raconte Akamatiye. Amenye Tina Gombe papa Kolo. Tant papa Koulouba, comme il a papa présenté la situation papa Koulou, papa Koulouba, fâché. A fâché le tiens, allez. Mais nous bakayani, mais nous voudrons dans la tatanan. Bon kamataye, bon zong c'est pas tatanaye. Ça vous donne quoi? Moi je me vends, c'est papa qui n'a qui nous raconte l'histoire qu'il a vécue. Tout va dans l'abisson. Tout va dans l'abisson. On s'est dit, bon, ce qui nous a adopté moi, même ce qu'on a qui nous a doté, adopté moi, adopté, c'est son fils. C'est ce qu'on s'est dit. Ce n'est pas notre problème. Bon, mais si à la longue, cet enfant-là, à se comporter dans les moments où il y a des gens qui sont en adoption, à se faire sauter, il y a des gens qui sont en train de se faire sauter. Tout le monde. Bon, par exemple, les alliés, les moteurs, les musiciens, les bébés, la complète, c'est un exemple dans le dossier. Alors, si ce n'est que pour ça qu'on doit bloquer toute une institution et fonctionner que pour le développement d'un individu, d'une personne, les alliés, les moteurs, qui n'a pas apprécié, qui n'apprécie pas le courage de papa? Mais ce qu'on s'est dit, on a le dans la contestation. On a là, tali kambo ozaya yote. Na makasi. Écoutez, nous avons pas pelaté. A quoi vomir yo? C'est ce qui se passe. Bon, on y a son papa Zako. A l'obaki concernant papa le lingoma ou le landagiam. Bisote de bimisagia. Donc, on a un plus exemple. Bah, histoire et bimili. Kaka na kati na libota. Que mon dimi? Fou na kimono. Les bah, témoignages et ça y est belé. C'est belé. Les allées belles. Tu vas qui fait belé. Bon. Alors, aux hommes, on a dit que nous sommes
et même lingoma na niveau yo to komi. Nakanisi bandeko bauti kola na bolai, moi parti à Liboso na tochele bino. Naibite, nanana ba invite mibele awa, papa 6 ba o ba ibiete, papa 6 ya zali, mokwe ba journaliste, kuna na France, papa 6 ya zala ki na mouvement la jeunesse, kuna na Kishasa, depuis ba résolution banda, papa 6 ya yebi, makambo nyonso, donc tozana papa yowan pe, ye azale mouto ya kol na waboko ya papa Fumalongo, alors, toko pesta nan papa 6 olandi makambo nyonso, ilobami awa na papa Matondo Mbiei, analyse na yo et cause en dernier. Fongola micro, hein? Micro n'est pas au. Merci beaucoup. Bon, les autres n'ira bien. Ouais. Bon, Naloubi Boye. Réponse n'anga na zo pesa ezana deux volets. Volet à Liboso ezali na référence biblique au Apesi. Pour nous nous avons dit. Et puis, voilà, mi balende et gozala autour ya dossier Papa Paul. Alors, voilà, liboso, explication un peu si je me doute que Aza pasteur. So Aza pasteur, alors, Aza mawaming, il y a un peu de temps, il y a frère Nangayo Nani Lambert, c'est pitoyable que, à TP commentaire, une explication biblique, un peu si sur Jean. Donc, il ne connaît rien de l'histoire biblique. Il y a un habité sur la zone de l'aventure dans les Kamotas de Zambé. D'abord, Jean, il n'y a jamais de coma riche. Jean, il a baptisé Jésus, il n'y a jamais de coma riche. Il n'y a aucun passage biblique où il y a que Jean a coma riche et il y a coma l'oulendo. Non. Jean, il n'y a jamais de coma riche. Donc, il ne connaît rien de la Bible. Et puis, il y a un peu non, Jean a comment qui vantard. Non, Jean a comment qui vantard. Jean a comment qui vantard. Bien au contraire, Jean a zagi na rigueur pour que tout ça m'a bien qu'on zambé. Jean m'a dit que Hérode, que moi, si yo tiens en Dakouana, a zali moi si en Dekonayo. Donc, il faut au long de Azaki na rigueur na mobeko ya Nzambe. Et puis Azaki na franc parler. Azalaki ko bomba. Donc amoni mabe a bomba. Non. Jean aza muto yo a yebisaki Hérode que moi si oyote aza moi si ya ndeko na yo Antipas obomisie po yo plutôt obomi libala na ye pour récupérer moi si na ye. Et c'est comme ça que le kola ba lingana ki mingi na moi swana. Hérode a comment obligé à s'aligner à Kagisa Jean. C'est comme ça que bah, Kangaki Jean bah, tient la prison. L'air à côté prison de Abani qu'on s'est demandé. Abani qu'on s'est posé la question. Bah, qui est Messie à Koya. Bon, oh, on a fait jour la baptisa qui est Namona qui va signer sur l'exemple qui est Yende Messie. Mais pour la Nini, jusque-là, au lieu de tous avoir indépendance, la vision de tous avoir été. Il y a Messie Zali, mais bah, Romain va continuer à dominer. Il y a un tinda qui va tout vérifier. Est-ce que il y a un Messie ou il y a un bisou de Zali ou bien Messie Moussou Zali? Voilà comment est l'histoire. Donc, le bah, questionnement est là, c'est là que Jésus a l'obaki. Oh. Bon, si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un désert. Est-ce que vous avez un peu de temps, vous avez un peu de bien? Ce qui est un peu de bien, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Est-ce que donc c'est comme ça que Jésus a fait ce qui va répondre. Donc, monsieur le pasteur, il faut qu'on ait les cours bibliques pour expliquer la Bible bien. Si vous habitez au Beninga à domicile, ou bien même la Pembe, il faut expliquer le passage. Donc, tu t'es inscrit en faux dans le passage. Donc, c'est pas comme ça. Et puis, passage, je me suis dit que le royaume de Dieu est Pesameli na Batoya, au bazar violent. Aïe, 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 vraiment. Fouamban, je me suis dit que Batoya, madame, bazar mouke, et ma bébé, bazar ebele. Donc, babani déjà, comme on en a. Et puis, je me suis dit que
yangona roam de Dieu banda wana Jésus lubaki mona baton mubulu batu bazokota na roam de Dieu mais c'est faux. C'est quelle Bible oyoso tanga wana? Et puis explication aux ulangu na nani? Qui t'a donné ces explications là? Ces explications là? Non. Message à Jésus est clair. Donc pour nous kota bokonza Zambie sali lokola ozokota na singa ya na tonga ya bilamba ndenge bakota na singa na tonga bilamba. Ozozo on dirait cheval ozokota na tonga ya bilamba. Donc il faut zala na il faut yikampiko, il faut zala endurant, il faut zala muto azo booster po oluka ndenge nini na kokota likolo. Donc bokonza likolo bakozongo na PTT. Donc c'est ça l'explication. Et non que eza pona ba bandi, eza pona ba bandité. Ce n'est pas la pensée de Jésus. Donc, na wana peut le dire que papa pasteur ayebi explication te na likambotali Bible. Déjà na ba or Bible est parmi les éléments de base oyo papa Simon Mantiki la biso. Ce qui déjà aza na ba erreur hein, erreur fondamentale boye na na du point de vue dogmatique, du point de vue pénétration, il y a donc au côté à présent d'exégèse, il y a quatre Bibles, sur la difficulté, vous voyez. Donc, ma camionne, ma longue, il y a quoi interpréter. Il y a quoi interpréter bien. Alors, wana tout le qui, donc, côté Bible, Azana Berreur, Bélé, Oyo, Azana Modon, Azana Brouillé. N'ébitez ce qu'il y a, vraiment, pasteur qui m'angiste. Il faut pas l'oukaba examiner bien. Bon. Pour na Oyami Balé, Oya Lobby, autour, il y a d'abord, autour ya papa Simon qui a gagné et bande konne nyonso ba ye bien yende boye yende boye oh dernièrement auto tia vidéo leur papa Simon aleki chef spirituel bande konanga ya RTK le wana RTK mutesa laki batuni papa Simon est-ce que huye baki ke okozala mukondi abi na ye baki te il a été sincère ça premier jour na ye et ça premier jour na ye donc Eza koutou te ke o a eu déjà influence mo bon non le premier jour à l'obike bande kona yeba ki te ke na ko koma mokonzi mais kuna lokola ko banga kuna lokola boui et puis toute cette semaine là tout ce mois là toute cette année là abane ko répéter ango ke bande kona nga batiengai donc nebite hein omoni papa Jomak pe bande ko nyonso bazolanda et loko ezo pesa mawa kota la tata munene boye na ndeko na yo bavandi na journaliste ba tata minene baza na ba mama baza na bana et puis ba to ba pesa ba on peut ka moi valeur mais ko bimisa lokuta aussi facilement donc et lokona suki na tali boye donc na comprendre raté et pesa na mawa et puis les lots zo ba boye mabe ya résolution o ngana mona ka penza o eleki makasi Le sumu penza ma belle résolution exacte que pour ba bengana bana 26 ba bengana ba papa tout ça mais ma belle résolution est comme si ba to abruti total ba to minene boye par raisonnement bazo pesa donc eza ba raisonnement mo trop bas donc et abrutir ba kimbangiste oyo ba kimbangiste bazalaki na lera papa mfumalo bazo bete toza ba universitaire ali kama tata nzambe donc oya ko memela na lisusu ma te musu Mais les lots comme on a battu, comme on a résolu, ça passe. Et en plus, plus que battu, bah, la résolution, bah, on va cultiver et l'eau va bien culture il y a mensonge, c'est-à-dire ou bouengé, ou papa, papa, c'est mal, bouengé. Il y a le plus grand mot inexplicable. Alors. Aussi, il y a Papa Paul. Allô? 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 Oui, Tozolanda. Oui. Alors, dossier, il y a Papa Paul et l'autre pour le bas, Ezali Oyo. D'abord, ce qui t'aujourd'hui, bah, tu as cité, il y a Papa, c'est qui encore? Papa Matondo, Mbiei. A cité Papa Kina, paix à son âme, a cité Maman Marie, na Yemoko, et puis a eu cité Papa Kouloutou. Donc, Bato Baza, le collaborateur, na Katali Solo na Ye. Bon. D'abord, Elo Nganoroba, par rapport à la famille
ya mama na biso. Papa Matondo esengeli ye baboye. Toza na papa Simon Kiangani. Toza na mama Kina. Toza na ba papa Marto, ba papa Armand, ba papa Charles, ba papa José, ba papa Alphonse, tout ça. Bango nyonso. Baza na wisa ye lendo ndenge moko. Eza na moko te aza na likolo ya muninga. Eza pe na moko te wazali na se ya muninga. Eloko na soloba, topoza yango ke question na papa Zako. Avant kutu ba rezusyo bima, ba mubulu ya ba rezusyo, ba brui, ya ba track, ba tubazubu waka ba track ofinga ba papa. Biso ijiki na vila Kinshasa, na cercle des étudiants Kimbangiste, tokenaga kukuta na papa Zako na Shenuda. Poto pose ba question. Parmi ba question topoza ye, aye ko repondre biso bouyalubi. Li kambozo salamalelo ezak. Crise d'autorité. Mais il suffit, papa, si moi, bête, le bokona mesa, n'engue papa, m'fouma l'on a bête, le bokona mesa, na 62 et na 69. Parce que, batou, balinga ki ko mekonetre, bokonzi na ye, ba mekonetre, bokonzi en kamba. Bamsou balobi, en kamba kaka, bamsou balobi, Kinshasa kaka. Le papa, m'fouma l'on a l'oba ki. Mais, so ki, tote, ba répartition, ba tâche, ils allaient pour na musala ya administration tamu la malam. Donc les lots qui bisoto lobaye ke résolution yo papa Simon a signé to boy yango parce que ils a conformité na volonté na pensée na philosophie ya lingomba na biso to boy yango. Donc c'est pour dire que même à loba oyo papa qui n'a pas son âme a corré au bimisa ce qui est a conformité to ko boy yango. Et l'eau qui est le bayangwana. Yami balé. Ye. Azo rapporté malobawana. Pour dire que l'air baye bisi, papa, keno, bemay na tata na ye, directement ba bende bilili, tata mouboui. C'est quel papa? Et sengeli toye baye, et l'eau koyo. Na lingoma na biso, d'abord, na niveau ba papa l'air bazalaki. Papa mfumalongo, jamais. Atikala ko toucher papa Charles na nzoto ke abetaye même les bazaki bana mike même asali gaffe parce que azana kombo ya yaya na ye donc il suffit problème ezali akozoye bo meme pa tata na ye sabi ba kozoa papa Charles ba meme na Gombe pour papa Kulutu apamela li kambo ya sali donc o salami na papa Charles ko salama pe na Gombe o ezali ke moko na bango asali kambo sokaza na kombo ya ndeko na ye akotouche ete akotinda ye soit na tataleki o yazali sur place wana na Kinshasa. Donc pourquoi batu bakozwa idete ke lera lubagi ale memai na tata na ye ezala papa mfumalongo parce que papa Paul aza na kombo ya aza omonima papa dia lungana tu vois. Pourquoi batu bakotia pense wana te il faut penser que ne négatif makaka ke na histoire moko boya. Allô papa Sis. Voilà. Donc Obi déjà oui. 12 minutes. Donc place on a bon bon c'est là na na c'est ça. Na chité. Ah, OK. Na chité. Alors et look on a ngana lo baboyé. Enseignement biso na lingomba na biso. Enseignement nyonso to vandisi na lingomba na biso ezali maloba. Peba action ya papa mfumalongo wa lobi. Na le 2 janvier lobi te, oyo toko lobaka. Lobi tolobaki, mkola inga tolobaki, mkolo nyosu tolobaka, pe na kate ya mabonde na biso, yangonde e kangelo na biso. Don lelo, meme si problem ono yuki angweza ndenye nini me, soki e bimi na mulo wa papa mfumalongo. A, soki ozalaki na B, ifo longo la B wana okomi na A. Me soki okangami na B, eke papa mfumalongo, papa diangenda kumtima. Alobaki A, mais yo olongoli A wana hote B, c'est que oza en dehors du kimbangisme. Donc, d'abord, na point wana, papa mfumalongo aloba clairement na nyangara, Paul mwana nangai, a répétant wa maintes reprises, alobi même que, ebongi malam bo longola kombo na ye, bo tia kombo ya koko na ye. Et lelo tozolo ba na nyangara, slogan wana ezalaka, kiti ya papa Simon Kimbangu, c'est-à-dire, bazwa ki kombo ya koko ya papa Paul, ba ti wana. Na miso wa papa mfumalongo alobi yango
Alors, ceux qui m'ont contredit jusqu'aujourd'hui, ils ont contredit le papa, qu'il soit qui, même Azali Kouton, Azana Katali Botali Santo, ceux qui ont contredit le papa Fumalon, Nana Rolanda Yete, bisous Rolanda Yete, qui mangiste ya solo solo, à Rolanda Yete. Papa Simon, à celle qui a mouezak, ils ont en dehors de la philosophie au papa Fumalon Atika. Mais on l'a regardé, et tout à l'heure, dans la musique, mais ça, papa n'a biso. Mais tout à l'heure, dans la musique. On n'est pas d'accord avec lui. Donc, parole wana ya kolobake, oh non, nani kutu ngai témoin, non. Batika papa yangani, akenda na kimia, avant na kimia, parole wana to rejetango. En tout cas, merci beaucoup, nakane si bo landi, ba lobanyo so papa si salobi. Moi, ma question, tout zon angot, tout zon, papa si poto pose, pe ba question, nenge za la kaka. Si ko yoto le ka, nakane si bo moni wana papa pedri, tu pe akoti, ye pe azali, mon ko ya banaliste, ka neto so la kaka, ye azali na Belgique. Papa si sa zon na France, papa, yowan azali na Canada. Alors, tu vois que papa Yohan Olanda qui message to maloba oyo papa matondo a utai koloba. Analyse na yo eko za ndenge nini Olandi pe papa 6 Olandi nyonso. Nino koloba na biso papa Yohan. Donc, merci papa beaucoup. Papa nani papa 6 alobia wa asisi na 8. Donc, Abanda qui. Donc, à salir déjà, il y a 15 minutes. Donc, Loba, malobeza panao. Merci beaucoup, papa Diomak. Papa Sisi, papa Pedro, tout le monde a un contact avec Tango. Na bande connue sur la zone de Biso. Na zone célébrée, merci Mingi. Na combat de mon appel, mon centre. Et là, on a Loba. Ya solo tant to yebike koya ya kolo esu na se atang elo kwa liboso foto yeba ya ya kite paske mokileza ki malamu paske ba santu bazala ki awa te koya ya mwana nzambe zaki po wa rekipere batu ya masumu ala kisabango likambo ya bolamu ya tata na ye kwete ya zon kisabiso na bokonzi ya tata na ye. Donc, papa Simon Kimba, ou même, tout ce qui a été fait pour la Batumabe. Donc, nous avons bandi, nous avons éliquette. Papa et Paya Zalikouna en Kamba. Tout ce qui a été fait pour la Batumabe, pour la papa Nengaza en Kamba. Tant que nous avons dit que Zali Batumabe, il fallait pas boire Kabiso. Et là, on a dit que nous avons récupéré Biso parce que nous avons fait un certain temps pour la Batumabe, pour la O bazali ya kubunga, o wazongi sabango yipa inaime. So yipa wazali kububwa kabiso, malubi kebiso za batu ya masumu, tu sa tu za batu mabe. Donc wana na na kontredi na makambo ya mutamutu wana, na muni tasolo kote kuna na wabunzambe zalite. Vema na hotele mela mingi, makambo ya lobi wana te. Melika mungana ina tele mela mingi, salinga pasi na kubanga na nge zali, paske emisyon na we papa Jomak, batwe bele balanda gangu, batwe wanyo subaza bazo bate. Po balanda emisyon wana, paske, bayaka po, baba kiswa un plus, na likamboyo petete, azo komprende te, po wa komprende. Na bandi so ginga epe leo na ye na emisyon na yo, na ye po na bongo la batute, paske na zana mgoye ako bongo la batute. Me petete na koyoko bakisa mwa eloko moko, po mtu msus petete azakana mwa ignorance, a komprende ke no, likamboye zaraka bongo, tenzo kane zaraka bongo. Quand on bima gabo na émission boye ya solo eloko ali boso ola tana nu solo katikati na yo ne obimo ebisa batu kunzambe pe asala kati na yo mena kolanda ba mutu mutu wana lokutele ki mingi mena koko kondane bangote parce que ba yebi pourquoi bazolo bela lokuta ngana ona meka muke na meka ko ede na o ngai na yebi. Bala mususu, bato ba yebi pe kolekanga, bako yi kondimate, men nga na yebi ke ezali bongo, paske na vivre yango ndengwana. Nga yi na zwi tango ya kovanda na mokoto na ndako ya papa Dengenda, histoire ezali mulai, nenge ni na komela wana. Kasi nga yi muta liboso te na yi kokota na ndako ya papa Dengenda, po wana ba na kovanda, kuna po waboko la nga yi. Wana kuta deja batu baza. Owe pe binobo yebi na histoire.
Et si manangai pe bat mousus pe bayaki. Donc to zaki e bele to boko mi nakati, yabanda kwana, na mokoto, na gombe, même nankamba. To parmi bandeko nyos to, to boko mi na maboko abatata wana misato, na bandi, ba papa na biso o nyos to tout biso to banyan ko benga na epoko bana na bango, donc ba papa. To yebi bango, et pe to yebi nenge nini, to banyan ko vivre na bango. Bon, mutuloko la ngai papa yowani, na makambo moni, obani emisono banda kala, kwa ti banda ba 2000 bo banda ba makambo, na, na banga kubima la televizyon, paske na yebi ke, papa pape bazo landa yon. Bon, soki na dekone, eko zana ngai pas, loko na zali mwana kat na bango, soki ba bengi ngai, ba tomboke lingai, eko sa ngai pas, mena ko sepela ke, na lo ba makambo zali verite, e sepel sape d'abord, li boso ba tata na ngai, pena bino nyosu bozo landa. Na sote mangu, na likambo ya papa Paul. Ya solo, ngai po na ngai ba papa nyoso. Ba yebi ngai, paske na za mwana na bango, ngai pe na yebi bango. Paske na vayena ba papa wana. Me po ngai na koma na papa Paul, mutatinda ki ngai, ke zalana papa Paul parce que papa Paul soka la ni émission yo akoyeba ke za bon mwana azokosa te na époque papa Paul azoke na makala na longol nan parce que papa Paul abaina makala te abaina Brazzaville tant papa Paul azoke ne makala ko sala ko ke no sambela kula ba ndimi ya makala ba bengi sakaye ke non papa ya ko sambela ba dimanche ba section ngai ndek to saiki na mokoto na bandai ko mona. Ce qui papa Paul a zo kene makala a royana na mokoto a zo nzela epai ya papa fumwa longo po a kene makala abandai ko zo mutu kanini ce qui voiture o e bazalaki na ngo voiture moko ya papa kulutu Mercedes wana bazalaki na ngo ya rouge bordeaux yango bango nyoso bazalaki ko tambola na ngo bano bazalaki na ko papa Simon bango nyoso omona papa moko ayi ko tika na mokoto a partir ya place wana mama Nelly azaki kuvana na venu ngiri ngiri. Azaki na Mazda moko 323. Ya bleu. Papa Paul akuzwa Mazda wana. Ya honda ndo kina makala. Tama wakene makala soka sambeli na retune tanga kuzonga. Akuleka na mokoto. Ayiko pesa su papa rapor. Keno na uti kune likibu. Le papa mfumwa longo. Ayebi saka ye. Alobi Paul. Nengo kende yuko tambo la bongo. Kende yuko sambe la kuna na makala. Zwa mwana oyo, azali mwana nanga, bo kendeke na ye. Le papa Paul akoma yiko ya na mokoto, akozwanga to kei na makala to sambeli, kito zongi. Mena kuta kipe, azali kina ndeko na biso moko papa sunda, kumo ni babenga ke mingi ndashiko. Meya azali mwana makala. Meta onto okende na papa, to zongi pe na mokoto, papa tiki nga yuana, azongi si vatura mama Nelly, ya kena gombe. Biloko papa bandai kuhuta na wana makala, nene bapesa kwa mba nini, bayaka na bakado bapesi, ako ya na wana tiki musu na mokoto, musu sa kena wana gombe. Kwa kene mwamba mpaske minite za mingite, ndena mkolo musu su, atuna ngai, alobi, ah, Yohan, oyebi parwasi ya Nyangara. Gana bi, wii papa, kuna nde pa ingana zwa bateme. Ya onde parwasi na nga. Abi abatwa jeteki ba bengi singa ifoke no laksa nga ikuna. Na bandi sina beta li solo na odio moko to sana na yo. Nde asenga nzele pa ya papa mfumalongo. Papa tinye. Ake na Nyangara kuna. Ake no sa santusani ya bana jeteki ba senga kaya po ba tonganda kuna ba ona Nyangara. Papa kendaka kuna parwasi na Nyangara. Te mte bengi saka ye. Jeteki Nyangara mte bengi saka papa. Leta mto kei Nyangara. Na ke olakise kuna na Nyangara. Jeteki abandi kubanda ya misala ya Nyangara ebandaki a partir ya jeteki papa bani ko sai saba onti sa na pesa wa mate ninge zara na ye baka yango tango wana tozana ba ndimi ya solo mukola ali boso papa ke ko sai santi sa na jeteki Nyangara zara ka ba jeudi jeudi ami bala ya kate parce que sala ka fièvre tindinga na ye bisa ba ndimi ya jeteki Nyangara ke papa zobe la koyate, donc ekumika jeudi prochain, parce qu'à l'époque, ba telephone ezara mobulu. Ngai, na kei, na Nyangara wana, na ipsa, ba na jeteki Nyangara. Ba papa mata, lelo ba mwenye swazana nkamba. Ba fuka melanga,
balobi omoni mwana omoni tata lokola papa muta tindi yo okosala makamu nyoso nenge papa na salisa bango tisano wana na pesa mo maloba ndenge za bazwi po bakopesa yo babiloko mema parce que bazai kolamba kuna opesa papa na ke na ope na gombe wananga dirija eko senga lingomba pe eko senga ya nyangara nde papa kota nyangara ndenge wana papa pona okene mbangu na bandi bato balobaka papa Paul azali mwana wa papa te donc likamwana eza pasi bango bayebi yango na 2000 tango basali ba resolution kasi biso na matoyi na biso tobandai koyoka yango banda kala parce que toyebi ke eza makambo ya lokuta papa Joe Mark na bandeko balandi nyonso bozolanda tokona bina beta histoire nyonso tu tango tozala ngo kozala muke makambo eleki ebele mpe ezali ba verite ezali bongo mpe nakokende mwa mbango muke ngai tango tozalaki na nyangara bandeko mingi basi bakufi na ntina ya makambo oyo kaka bazali koya na nyangara kobanda colonel mambu pauvre ya ditele ya bobe ya Charles Masamuna na bandi azali ti lelo azali vivant bazali koya na nyangara kotala papa Paul ekotala papa Paul wana suka ye eza te ke po azonga kaka ndenge wana bakolia esili mwa envelope me na suka nango yoaniaka yo papa azoluka yo vraiment papa aza na kanda na yo parce que ozomona na susu te tango nayebisa papa Paul nga mime papa papa kingani ayawa alobi ke papa aza na posa nanga na mokoto azosilika papa alobi koningana te tokende omona papa mokolo mosusu nga namoni ke telema eleki mingi nazobanga nga bi papa fumalongo azosilika mpo na nga no malamu nazonga marke ye moto apesaki ngai nazala na papa Paul mokolo yango nakei na mokoto nazalaki na voiture mona naotambola nango Renault 14 tango nakomi na vie nanga moto azalaki na ye akufa mpe tango tokomi kaka na mokoto natelemisi voiture mpo nakita bato bagangi yo wani nayebi te nani akendeki kopesa papa rapport kaka na veranda ya papa wana abimi abandi kotomboka na miso ya bato nyonso na lela lokola mwana moke nayebi likambo na sai te papa azoba yo komona yo donc c'est que vraiment situation eza mobulo papa alobi dayere nazotinda yo mission ozokende mission nga nabi donc nga nabebi kaka nazokende mwa mbango parce que nakobeta badetail nyonso te mbala moko papa baprepare voiture ayebisi mama bibi alobi yelanga boulangeti wana ezalaki boulangeti mo couverture ya vert yaka na mwinda petrole aye na mwinda petrole papa alobi ale kota na voiture tozokende ngabi me nake wapi nangi nakota na voiture parce que papa akomande ngai nakota na voiture na liboso ya bobe aboyi alobi no papa ngai naokota ye akota na colonel mambo papa Charles azalaka na liteyas moko wana ntango awuti mpo tosika ye siko kovanda na afrique azalaka na liteyas moko ya mokie chauffeur na ye oyo abandaki komema yango komona ezalaki lome papa Charles alobi no akota na motuka ya lome tokende ngai na enzela moko papa alobi ok tosala ndenge wana ezalaka mpe mokolo yango papa azovoyage po akende elwanda papa alobi tozokende yo nazotinda omission papa Paul ayebaki nayake nazela tokoyaka nzela mongo bon sa va nazwi kaka probleme ao tokei tokoti cortege tobandi kobima tozwi nzela bakongo ngabia nzela ipen ngabia na sambwe awa namonake kaka mboka bamemi ngai ti tokoti ti na cité mama Mobutu cité mama Bobila Dawa tango tokomi na cité mama Bobila Dawa tokiti tango tokiti papa asengi abeti porte ndako porte ndako abetaki mwana mobali moko abimi kuna afongoli porte alobi ngai papa alobi ngai mokolo ndako naye kotika mwana na ngai moto akovanda awa yo okobima na yo mwana mobali wana abimi bato nyonso tokenda tokenda cortege bakolone bato ebele batika ye libanda tokoti biso mibale na papa mfumalongo na kati ya ndako wana papa akangi porte na kati ya ndako ayebisi ngai alobi yoani kobanga na yo te nayebi mpo na nini nalingi ozozala
mais okene noki noki pa ya Paul pote bosala musala anda kwana noki esila pamba tena lingi avana kende poto Paul natika kosala libala naye naye bipona nini ngana bi merci papa lobi na kotina mwana mobali moko kombo naye makatele azali mason avanda kana ovana papa Charles naye bite soki azaka kuno benenge nini ye mtawaya kuvana ndako yo ozonga kuna paske na lingi ozana Paul kuna nde yango wana nga natika na kati ndako na papa lobi na nga makamu susu akokai koloba nange za spirituel azui envelope apesi nga ya mbongo alobi ya nga nazo kenda ngola oyo yo tika la kolia soki esili tango na waya toweba ndenge tosala ndako oyo ezali yanga me papa arma azo ya azo uta potwa koya kobala papa arma mtaovana ndako oyo ndako oyo elandi ya bukelele ndako oyo elandi ya mkonzi ya prote ya arme di sali ndako donc nenge mama bobile da pesi la bango ba ndako wana ngai mtu papa kende kutika na ndako wana eko sala ke papa ke angola ngai siko na bimaka na tongo na keiko ko sala musale pa ya papa Paul parce que nazaki elek naza electricien donc ngam na eko sala installation na ndako mukoto ngam na eko sala pe misala wana ya installation tout ezaki ngai parce que tout système na donc histoire exemple la na obeta nyos to wana te ba wa yebi ba yebi eko coïncider papa outi na Luanda. Ayaki papa firme, papa Charles, na papa Jean Kalambula na volant. Donc papa Fumalonga azaki liboso. Papa Charles na papa firme bazaki na sima na voiture ya papa 32 Mercedes na wana. Tango baye bato bazo ganga papa oye na chanter na ndako papa ya mbinza. Bato bazo ganga papa oye. Mala moko ngasko na ina bima na bangi ngabi eh papa. Papa yes ka usilikela ngati papa Paul albina ngabi no vanda kuzela ka tango kuya ngana kuswani ko banga na wote. Bato ba bimi bazo pesa mbote na papa pa bimi papa mwalonga tuni abidi na lingina tala ndenge nini evolution nda kwezo kende akoti na kati ndaku papa zo laksa enda ku ndenge nini ezali ayiko kutanga na zo tia prise hermétique na salle de bain prise za so zo sukola mai ko tate na zaiko monte prise wana papa mwalonga tanga koti na ngai deja sur la parfait nga bia papa komia tango papa koti kaka abi eh yo anozali a mara moko na fuka minga binge ta papa alobi yaka papa papa la lobi ya papa nangana sengo paske ye mtazo sa yaka to baluki ludi kikilu papa simo kimbanga zuta la ngai na veranda ya papa Paul anda ko ya mbinza to baluki wana ngai na fuka mi papa Paul afuka mi na mupanzi papa Fumalongo asimi force na ngai yango wana o lelo ngai na telemeli bona ebite soki za agili kamwana nete peut-être na ele muna ngai na zala peut-être le mususu na ngai na zala pa mususu na mukolo wana papa Fumalongo asimbi ngai boye asimbi papa Paul bona mapeka bo papa telemi bona mapeka na biso azotala libulu ya lalu alobi Yohani ngai na bi papa alobi omoni Paul ngai na bi ingeta papa alobi Paul azali ngai ngai nazali Paul mutu akosa yote kokosa mate ngai nazali Paul Paul azali ngai okoki kosala likambu te soko yebisi Paul te ekozwa nzela te maso zaina ngo posa yebisa Paul wana nde ezwi nzela soko sali yo moko okomi deserter Paul salisa mwana oyo lobi ata nazali te kobosa na ye te salisa mwana oyo papa na ngai Jomag na bandeko balandi. Yohan na Canada. Tata boti ngai te, mama boti ngai te. Papa Simon Kimbangu. Ti muko, non, elobi te ke Canada za spécial, non. Mais moutna mouta viva ka miracle na ye to li kamou na ye, même na lipa ya pamba, mouta ko kumbi san zame paska zanga ki yao. Donc ngai na yebi ke pona ya, paske na teka même lupango ya nga na teki na ngo. Pona ya potuto, e simbate. Mais mukolo papa pola loba ki ke bon, ozo kende. Na kotanga batu nyonso te histoire za mulai. Na ya poto na ndenge moko oso santi ke winza amende afongoli nzela oya. Donc ngai na bino ndeto zo sola bone bozo landanga. Donc
papa Paul nde alinga ki nazala awa. Ko ngana koloba ya papa Paul zate pona kote la ye. Susi na ekute zaki na vana na Etats-Unis papa Simon alobi papa Simon tozali na yawa. Alobi non, papa Paul alingi yo wana za nanga na Canada. Papa, lelo ngana za na kata Canada. Avana ya Canada. Batu mingi kondima na bango. Kosolo laka. Angai papa zako pe namta lobati na ngai. Angai boy. Me biso pe toza na papa o ya vandisi yo. Yoan yaka. Oyebi ke papa Paul azalande ko na biso te ngai. Oh, c'est vrai. Tala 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 keba keba keba. Na yoki na yoki na yoki. Tango asili siko lobana ngai papa king papa. Merci papa nga na bi papa merci na yoki ndongo lobi. Kasi makambo lobi na nga. Il faut yebisa ye papa Paul parce que makambo ya bino biso to kokota yango te. Pamba te papa fumalonga lobaki na nga ye azali Paul, Paul azali. Donc niko loba yo pe papa oyo azali papa fumalonga, papa fumalonga azayo. Donc makambo nga na kokota ngote na yebika azali ndeko na bino. Papa wana pemi alobi wow. Félicitations papa Yohane. Oza mwana na biso za mwana mayele. Azwi maya nkamba apesi ngai. Na kati ya chambre, ndenge batu nyoso ba bongo anike. Ngai papa zako na kati ya chambre, nda yebisa ki ngai boy. Poto sala attention. Parce que ezali piège mnene pona biso ba kimbangiste. Donc ngai tango na telema, la bimi, on a zaki na ngwe zaya ngai na ito, zaki na ngwe to sala, to sala, to kwa yko sala. Papa wana felicita nga lobi zala mayele. Papa mbate likambo ezali piège. Mais bango wana nde bakoyaka baloba apeka bakomba ba papa ngai papa kingani mutayibisa kingani donc lelo papa ona likamba papa Paul ba témoignage ezali ebele mais ko banga na ngai ya nazo kisabande ko mususu parce que zaka la vérité nazwi mwa tango ebele ya kozara papa mais lelo ga ne na zana Canada awa na ko bamba musuna sala ata 4 5 mois na solanga na papa te papa Paul, mais là, papa m'a dit que c'est un peu comme dans 2013. Parce que, ma trois ans, ma camou, c'est Zali Kaka, non, papa Simon, pour l'été. Nous avons mis à Robomba, ma camouto, ce qu'on a dit, c'est que ma yele na yo. Mais ce qu'on a dit, c'est que nous avons mis na yo. On m'a dit, c'est que nous avons mis à la kisi, ma yele na yo. Nous avons été en commun dans Boka Oyo, anniversaire, 50e anniversaire à papa Simon, qui se loquait l'autre zana yao. Et pas ba papa ba vanda ki ba onyo so ba zoli ya ba zomela. Le lendemain na on, après anniversaire, on kole la ninga na okende ko samba. Papa Martorin la zali na Paris. Aloba na nga, nga na zo kende ko samba. Lobi na okende ko samba. Ba papa ba zoli ya na mesa bo na ngina kende, papa Martorin tu ninga bi. Papa Yohan, yo ko samba lobi nga binge ta papa na samba lobi ya bizela na. Okena nute. A telemi na mesa bazalaki bango nyonso tu ba papa bazalaki wana. A koti na chambre. E pa ba na chambre ya zalaki. Azwi chemise na ye ya pembe na zana ngwawa. Azwi chemise na ye ya pembe a pesinga. Alobi omoni chemise oyo. Yango kolata lobi tango kosamba. Kasi ye baka ke mundela kopeso mukanda te. Yo mukanda na omuntu kopesa yo. Papa Simon Kimbanga kopeso mukanda na nko. Papa. Na ebite soki na bandeko mususu wana au distant mbala moko au déclarer. Ngai pa importe papa, o nyoso ba lobaka na. Donc miracle ezali kaka te, ke yo za no te, ba papa nyoso ba sala kango. To ba bomba mi bandeko ba Alexis Mayele na bango. Lobi na tongo nango, na kei ko samba. Ezali vraie histoire na zepi semino bandeko na nga ba tata na ba mama. Avocate na ngai to zala na ye. Tant que tu bandis ko samba papa devant juge alobi ke oui en tout cas zolonga tsiko donc yozu mukanda mais ngai moko na yeba ike na kozwa ngote parce que na yebi nani alobaki na ngai et tata sa alobaki na kozwa te ko bandis ko samba 10h to pemi 12h to pemi ti 14h juge alobi hein na routine le na boîte aux lettres avocat a silika mais jamais baka mneza kitoko tout ça aboy ko pesa ngai mukanda na sala 7 mois après réponse yé ke ba boyinga na yebisi papa 6 mois zalaka na Paris
Gabi papa ba bo inga mena osala nenge nini. Ba fonction msu eza banzela msusu. Eza na kosa papa Simon. Oto zana Canada lobi nanga ya. Yo. Moto akobete la kayo tolo te. Kaka papa Simon imba mouta akobete la oto. Donc lelo naza resident na Canada. Papa Simon imba mouta pesinga. Moutou moko ta sale fort ke no. Eh, papa Yohani. Yo nga osa bupona te. Papa Simon imba mouta parce que eloba maki nenga na pena zala ki na kondi mawana. Donc, tata na ba mama, ngai zali kaka te ko, papa, tous les papas, basa ila ngai makamsu. Pona sili sa, ba msu na lobi mwa mingi, masoleze bele. Yaya na ngai auta eko kufa, na 2016, azali ko sambela, nankamba. Na auta ki na Luanda, na zo lela. Wane zali, ayaya kufi na 2016, men ngai zali ki avan. Na auta ki na Luanda na ye, wana papa za suna biso na Luanda te. Grande sœur na nga, alobi na nga, alobi non. Non, ko makambuko ezo marché bo etinga na moni photo ke nkamba kutana papa Simon kangani ngala bi oui papa na ko kene na ngai mais ko banga na ngale msuto na okoma na nkamba ba omena senga na limina ngai te yo soko ke yebisaka papa Simon sengelanga asali sangai tangu yaya na ngai aku auto kufa kala mingi te tangu yaya na ngai ke na nkamba mobali nena bana bazali ba bakola na emission ba koyoka yaya na ngai afuka mi devant papa Simon kangani na nkamba zo lela. Atunye mama zole la nina lobi, leki na nga abungi. Alobi leki na yo abungi ya. Na aza na ajina, beno aza deja mkolo. Po abungi wa, po abungi na ngola. Ayeska, kwa ina mai ilika maote, abungi paske, ake na lingomba ya 26. Papa Simon kimbangu kianga. Na tunye alobi, oh, kombo na enani. Alobi kombo na ye papa Yohani. Alobi, oh, Yohani o ya zagana papa Paul, ya lobi, ingeta papa lobi. Grande sœur nanga papa Simon kimba onkiangani parce que tant Hollande pe monsieur weba keza bongo akobomba mabino bien bisoté. Grande sœur nanga papa Simon kimba onkiangani na ebisi alobi mama yo wana zali na raison zali na nzela ya kitoko kobanga na utazali ya kobunga te aza na nzela ya kitoko azali ko papa Simon kimba onkiangani. Grande sœur auti na nkamba zoko ko ebisa ngate ayebisa mobali ne mobali na ye ye muta yebi sanga yabi, ah, noko. Yaya, mwasi nanga wutu nakamba, yaya na yo, yoka papa Simon imao kia nga nenga alobi, alobi, eh? Yo ozana rezon, ozana nzela ya kitoko, ozali ya kubunga te. Tanga na tala makamoyo, na banga kokota, meme kobima nanga ibo elelo, eza nanga ibo bangi paske, eza ete na makamonyosu toko loba, nde batunyosu bako zoya ngo, suere pe bandimi ya ngo. Eza lakata unyosu na bato bazali keno, awana nga nandimi te. Mena solo solo ya bunzambe. Masolo ngu papa Joma. Soko lobito ba noloba ngu ezali ebele. Nazan en tout cas. Ele na koko pe Sabino. En tout cas. Merci beaucoup nakanisi to tika ki papa yo wana kota penza na profondeur ndenge zala kaka nakanisi bino nyo so bolandi. Oyo eza makambe ya solo ndi tolobaka. Tangbo mona rabat ba fanda kabalo ba makambute. Batezate bat ba makambute. Makambo eza ya minene. Nini mwuzo la ndawa, boyoka ki papa sisi alobaki, asala ki analizi na ye, tuuzonge la ye, asali mwaba not na ye, po makamboe za liawa, tangana li kakana lobaka, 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 lobaka. Me, di lo, bino mwuzo la nda, mwuzo komprendre ke, mwuzo na fer na bato ba ebi pe na histoire ya masolo oye. Nena lobaka, so kito yambi mutuwa wa, azolo ba makamboe kako pruvango te, paske makambo nyon so yo, ezolo bama, mem na o papa sisi azolo ba, oye papa yowana otiko lobawa. Asana pa video. Yowa mouni gana fani nye na zoyo kaye. Asana yabike soko a deplase na ko chekeye. Video oya zo loba. Tanga zo loba ke papa diagenda na nazana video. Tanga papa diagenda zo kende. Pale, azo cha ye yowane lembo. Nga nazana video wana. Nazana video. Ler papa mfumolongwa ye na niangara. Ler papa yowana zape men na ye. Azo solo na ye. Asimye nazana video. Nazana foto, ba makambo ebele, oya betri solo, nazana ngona ba prev. Ya bo mwona fandi nye. Tikona tike li bino, ba oye bo mwoni ke, petetre makambo mwususu a lobi, eza bo mwote, komsa bino bo komelanga, pona, bolo ba ke, o cheka ki ete na likambo boye. Pona ebi ke, eza kala lokola neti ke, ma ezo bimananu muke. Ke soki yo, ke ko sala lokola of sala boye, e ku fungo la penda donke, soki ya ndenge ni wana, dongo weba ndenge kuta kukanga mwote.
Alors, et là, on se souvient de papa Pedri, toi, vous voyez pas ça, l'analyse, et puis tu as vu la papa 6. Et là, on a là, selon l'analyse, on a eu un peu de peut-être moins de 5 minutes. Et ça, on a eu un peu de temps. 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 On a eu na ba journaliste na bango ya ratelki eza flatterie tokota la mutu lokola pasteur Martin Ndombiei batinyo so bayebi yango bazaba kimbangise ke azalaki na makambi ya ba $4 azalaki na makambi ya ba $4 tango azalaki na Paris me bango mutu bazo a vision ke bazo kende kuna na Kinshasa kuna ba bakanga bya bisaka na bango ba kende kuna bakoma ba ministre kuna Zobona, azo ba problème sérieux tozo ko investiguer makambu naye. O peto ko beta masolo awa. Azala na makambu ya kosala ba $4. Ke azo ba problème sérieux tozo na ba très soigneux nyon so ezali. Tebi makambu naye. Zobona, mais eza ba makambu te ke oyo ke soko lingo distraire bato. Oya ko pesa ne tozo ngo pesa bato leçon moko parce que baza ko protéger ba relation Azala bien, parce que l'élo n'a 3 égale à 1 commune de Mwana. Tout suite, je peux ma fuite déjà, que, kakaba star na bango ya ngambo ya 3 égale à 1, quelque star na bango, ba yé kom na ngambo na ya 26, ba source sir, autre zo lo bao. Ba yé kopé sa ma fuite ke, tala, ba zo préparé, ba tu ya 3 égale à 1, ba za ko préparé, ba sala, ba assassiné papa Paul, Baza ko prepare, ba assassiner papa Alphonse. Oh non, non, ba source sir. Donc ba source sir. Ba yeko pe sa fuite wana. Ba bi, en tout cas, faut ba sa l'attention. Et puis, pe loko mou rezolo ba makouno ezani ni ke, lelo na kota 3 égale à 1, soki ba duyo kaka, yo ke ozalo kwa neti ke, ozalo linga makambwana to lingine chou ba nakubwe, do ba utilize siko système ya intimidation. Donc, on va battre eux-mêmes. Donc, situation comme une série, na bato baza na ngambo ya 3, yon mouni bandeko bazo banga, et ça vraiment, tout ça n'a pas un mariage, moko ezo ya, mariage ande wana biso moko baza na 26, ande wana biso wana, mariage wana ezeko ezana juin, awa, peut-être le 31 juin, mariage wana, ande wana biso wana zo bala, aza ye moko na fami, la plupart ya bandeko baza na 3 égale à 1. Mais aza yé mouko na fami. Donc, on est que la mariage à liboso, ou si kou t'ou observe, baza la ki na koutimi, mais si kou na église, kou t'ou ta la, so ki eske bande kou na bakouya. T'ou ya peka kou informe bino. Alors, li kambou, ou yo tata ou ya lobi, biso lo baka makambo t'ou kou prouve, so bo mouni bande kou na biso ba ye awa, so bo mouni bande kou na biso ba ye awa, t'ou sa l'analyse, za pambate, En tout cas, avant de le canapapa Pedrit, là tu l'as bien image moi quoi. Image en quoi les Les lobes batu, oh matu bazo continue ko loba makambo. Parce que hier mon papa maton doit na lobby en quoi. A lobby tant au loba kangwa quoi. Ceux qui osent en a 26, osent en a 3, osent non qui mangent soba. Ah, biroka boya kaka loba kama mama papa, polka kapa, polka kapa, polka kapa, pol. Mais résolution, boyo qui est ma bimisi en quoi. Alobi na centre ya makambo. Et bimina mouno konan gaite. Même yemo papa pol pa alobango. Mais le lope bo yo ki pe, ye pe papa matono wana pe alobi yango. Et bimina mouno konan bango moko. Donc basali résolution. Na centre ya makambo. Makambo ya dossier lani, ya papa pol. Donc pa ye bi yango. Ke eloko pena yo sala ke makambo koma nenge zabwe. Donc centre ya makambo. Eloko kangi pena makambo za yango wana. E sika wapi, obiso to lobi basali. Blasphème contre Tata Nzambe, Otebi Papa Kouloutou. Donc, bah, sambisye, bah, jijeye, bah, sali, bah, tcholiye, ma kamobili, yé, moko pa répétant. Parce que, na vie na bango, donc, tout le baka, bah, sali, on a papa misat. Na vie na bango, l'air, bah, papa bazalaki, jamais te oka ma kamboan. Tant bah, papa bazalaki, donc, bah, zolo bake, papa diangen na kuntima, azalaki, ko, ça la laisser aller. Tu crois que je suis chef spirituel. Oh, il y a sévère. De ma camboana pena, donc, laissez aller. Mais bon, t'as l'image. Na image, bon, mon, hein. Moutou a télé misaki papa pour la zaki, papa bilolo kombonae. Papa bilolo. Papa fouma longo avani. Parce que, il y a un peu de bateau, le balélo, et là, que bon, mon, papa,
Baza ki ko sala lese ale, ba tika ki na bango nengwa na ba, yeba ki loko bazo salate, baza ki ko encourager le mal. Ndenge li silobo yoki na papa yowan, le papa yeba ki o yo waza neni nte, baza ko encourager. Oso mona, me to yipi pe ba, to yibele pe o ba kola ki pe na gumbeana, jamais ba nae ko kota ba renyon, jamais ba loko sa ba makamousous. Me, papa fuma longo na centre de ke, a, tant ba moni papa pour la koti, ba zui kiti ba chepe meni ya papa fuma longo, pour abike mwana na ye. Avant ba tele misa ba papa, papa bilolo, mukonza ba surveillant, ezaki li sanga munga ba surveillant, alobi ale, papa trotele misa, tant ka papa otele male, ban so ali, gardez-vous, ba tous ba tele mina gardez-vous, ba tele mina gardez-vous, pour nani niko tele misa papa, papa fuma longo afani, babeti alleluia wa longo, papa fuma longo afani ya zotala. Donc, bino wana bo continue ma kambo wana, bo zolo bake, ba tata wana, ba zala ki ma yele te, ba ye ba kite, loko, ba zala kwa encourager le maye, bo talaga image an. Ak sa bino image an, comme ça. Surveillant azali nani. Mokumbwa yo bino bondi maki, mingi bo yibi an kontina te. Organiser un point dans mon salon à Bino va surveiller. La candidature, ils allaient me coller mon côté, ils ne trouvent que le banangai à Bino. Et tu peux si l'ongonia n'a dengue, bopesi baninga nomination yasika. Mais tu peux jouer tant ou oyo ngai à Bino, ne trouvent que solo. Point à vœu du nouvel an et bonne fête de Noël, Nathalie Minobotoli. Tout ce qui m'a été, les autres années 22 décembre 1990. Et ça, je me suis dit, tout ce qui m'a été, tout ce surveillant à Zalinani. Je me suis dit, je me suis dit, je Nagane si bande ko bolandi extra wana. Boye bisangana no bino ko komana na place ya papa yangenda afandi boye. Alors, ba jusqu'o mwana moko boye, oyo ke ba lokotika akuma ba chewana. Tango bazotele misalelu ya balongo, ye pa afandi, bazopesa ye bonero ye bongeli yete. Afandi boye, azo kipe na yete, afandi na ye. Ozomona insulte. Na kani si na kuzungu la papa si si antoka na ebi kuzana moa makambi ya kuba salama na moa na liz na lisusu na banoti yosali kuna nini upina ukoko kuba na biso alobeda pana merci mingi papa Jomak uzungu na tangu nyoso batu ba kuba la kali kambi ya papa Paul au fait ba chula na bango ba papa misato. C'est-à-dire, bazo tindi kabandimi, ba mona ki ba papa bazangi na bo banzambete. Parce que, plus que bozo lo belango, ndenge ba mo ba bimisela likambo ango,
Oh, wana libota wana papa matonda lobi baza na droit ya héritage spirituel te. Loba ya ngona muta libanda otuna o. Pourquoi baza na droit ya héritage spirituel te? Ba explication oyo ye akoluka kopesa. Ezali juste pour qui tu sabas papa et mon arke baza na bomba nzambe te. Donc, objectif ya résolution ezali yango wana. Et nabandi depuis babanda avant résolution, il m'a renu à résolution. Il m'a commencé à résolution et banan à 93, à 93. Papa Lando a expliqué, bah, ma moussousou, mais au saut, tout l'ipe, ni moussousou, bah, zalike, ma parana, bon, bazana, ma cambona, bah, oui, ça y est, que, parmi, bah, naba renu, bah, salaka, posa, ya, bango, et zalike, un jour, bah, ban, di malsoute, que, bah, papa, bazai, banzame, bazai, ka, bah, serviteur à Pamba. Comme ça, l'ingomba est comme la fédération. Il y a la communauté n'est pas protestant. Objectif, même pas si moi, ils savent que ceux qui présentent ça fait un système de l'ébassi balongolaï. Bref, tout lundi, image yo nenge papa m'fumalong avandi, azo pesa honneur à papa. Et puis, on dirait batbaïbi papa m'fumalong au terrain. Papa Mfumalo, on a caractère, il avait un franc parler. Et puis, Azagi, le mot, il y a une raison que non, il y a une raison qui est non, il y a une raison. Non. Mais, Papa Mfumalo, ceux qui ont été jamais dans été jamais na Nyangara, qui ont été Paul, qui ont été et puis, bo salabou. Ba pesa ye honneur na misu na ye, et puis, ye pe atali, ke honneur bazo pesa, on dirait que moi, na ye, mais aza mwana bangote. Bana ya kuboko la oyo ndenge ya lubike enfant adoptif. Oh, mais na mokotora ba enfant adoptif bazake belé. Na gombe ba enfant adoptif bazake belé. Ye papa lutunu, si ba boko liye penza ka na ba famille wana misato. Est-ce que ba si ba salaye ndenge ba salaye papa Paul? Salangote. Ozomona. Et puis, er mou bazou sol sousou même papa mfou mbanza moutalo koute makase parce que na 2000 na 1992 on a porté 5 abolimi sur Saki et l'Obama qui boye na ba famille nyonso oya yebi ke moi si par exemple na ndako ya mama mwana oya zali ya yete mobali yebi te il faut dénoncer mobali pe ayebi ka zwa moi na mwana bona libanda moi si na ndako yebi te il faut koloba yango donc batu nyonso ba pour pas sala ntubela wana donc d'après Bango apa libota ya papa Simon ki batika la ki jamais ko sala disposition na po basala sur papa Paul donc basala ki ngote ke papa Paul azamo na Bango te mais ba bombe li bandimi as la type saki ensemble ko soko ju image ya jour ba lataka saki papa Paul azaka kufuka ma papa Simon za wana papa za kwa za wana donc Bango nyoso ba papa Charles ba libota mubimba ba fuka mi place moko ba lali na mabele place mokodon libota li centre donc au fait pas ces amis parce que oyebi en ce qui est côté li mutu makasi et comme il sera mutu lokola nyamae akoma lokola bête c'est-à-dire moya ko réfléchir sur ces athées ozomona pour lelo mutu akozwa témoignage que non Kingani na kati ya famille bango mo babimisa kango non jamais ba papa nyoso tozana bango lelo ba papa nyoso tozana bango lelo bango bazwi ba masolo ya mabe wana na bango kaka ba mbuta to bamba ba besi zunga sui ba nani batu bandai kwa kukota ba masolo wana ya mabe bango pe balati yango na lero pe bazaki trop jeune bazoye bate bazwi li kamongo. Mais au fur et à mesure, bah, non, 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 on ne peut pas contredire notre papa. Jamais, mon coca, tu n'as pas le temps de contredire papa Mfumalong. Il est lobo, il y a lobby. Allô, papa Sis. Si. Oui, papa. Ah, ok. Ah, on est tour à l'bosso. Na premier tour, nous avons battu. Deuxième tour, normalement, il y a un tour, il y a comme un peu de checké. Na sens, il y a un peu de checké. Nous avons battu Msoubana Ndaku. Batuana bazana makambaza mitu na siko biso siko tumekuwa munoko ya batuana pona ko mega mwa mkeko ko
Ce qui vous répondre à ma question, bah, tant là, qu'on s'est posé. Alors, si quoi, question est allée, boy. N'est-ce qu'on le dit que, bah, papa, y a un camba, bah, yo qui m'a commandé, bah, moutawana. Si quoi, donc, est-ce que, bah, selon yo, monique, bah, papa, y a un camba, bah, préféré, bah, yo, qu'à bambouta, que, bah, tata, là, bah, on m'a encore bien aimé. Non. Et ça, l'été, que, bah, préféré. Parce que, papa, toujours en fonction d'abord, il y a papa Matondo, n'est-ce qu'à l'obiwana. Alors, que ma camona, biso anganité, pandimité, mais d'abord, elle a cité famille. Mais si vous voyez que famille, papa, il y a eu qui a mona, tatawana. Nazo kende. Yami balé, a eu cité Lingomba. Vous comprenez, il y a eu le famille, après, il y a eu cité Lingomba. Je crois que l'église Mbangi s'est bannie ce côté. Et bannie pendant 2002. Tolandi, par vidéo où papa Lando à l'oba. Balobi, papa Lando a zoloba bien, stratégie et comment qui n'engenini. N'engenini trop ça la poto sali, papa Paul. C'est-à-dire, initiation ou ana, initiative ou ana, que n'engenini trop ça la poto sali, papa Paul. Et ça n'a mon côté katina libota li santo, où yo a zoa initiative ou ana. Lelo, par exemple, tout zoa, na opé sandakisa. Tuzo bano yo ba papa na biso tuzo na bango lelo ya mike ba ndeko bazo bala bango je crois une fois na prédication fait na loba yango bazana ba semeki bazana ba bokilo bazape mobali akuti libanda ayeko kota na libota lisanto bali ba semeki soki pe ba koti si instruction moko ya mabe na mwana même si azama kila papa si mbango mwana ayoki ndenge ba ipsi oh no yebi kutu papa arma azali boye papa shala azali boye papa alfonso azali boye papa paul azali boye pour un premier temps ayoki et côté liepe parfois abani peut agir en fonction à instruction ba pesi mais au fur et à mesure avant na suka koli oyo oyo ba ke makamone za ndenge na te po mingi bazo ba reference wana oh no ba papa bango moko ba papa leki bango moko ba bimisa likambwana bango te bato babota kyango ozomona pe soki babimisa kyango na tango na lelo ba longola likamona ke non ezande ngona te ozomona lelo ba longola makamona ezande ngona te donc eza en oyo papa zako asala interview moko azolo bake papa baboko lake bate ezaki na Luanda lera comme na Luanda azolo bake ki mwana boboko le tout ça papa baboko lake donc papa zako passa la campagne wana mingi aza mwana mobokoli dernièrement toyoki message moko wa wake na nkamba kuna komoni exemple de quoi ya roi Salomon donc azalaki na bana parmi bana wana musu bazalaki mwana penate bazalaki ba magie ba blog wana nyonso wana suko oui. Yo lo bani mais merci papa omoni d'abord to soto zui maluba ya papa zako na Luanda maluba ngo za mibale parce que vidéo oyo bima ki wana ke e wana zali mwana koboko la to yepo azonga tout ça e aza kuze na biso plutôt aza mwana ba papa ba bokoli wana za vidéo moko mais vidéo contraire ya wana pe zali kaka na kata Luanda wana oyo oh. Bakili boso ke donc vidéo contraire zali donc li boso lo ba même chose si ko e lo ni ne salagi ke a changé donc Ezaki batbakena ko mona ye balobi ke papa olobi bo Ezaki na nene Eza interview bazo sala sur place onat Eza interview e ko le kanango directe Eza en différé l'air bazo filmer alobi après quelques temps ba non ozo mo dire malobo zo lo ba e ko contredire ba idéologie to sana ngwao il a changé na vidéo bo so na bo so ndi alobi ki ke non to ye poto so na mo konjamboka parce que papa Paul cousin abuso tolingi ke tokena solo la ensemble na kati ya famille ndenge bande ko bako solo la azande ko na biso ya bota mina tata kulutu voilà c'est comme ça zoma nebité bon parce que mais ce qui bato bazola na émission oyo o bazala Kinshasa bo ba rozala na possession ya vidéo wana soki bazana bolingo bako pesa vidéo wana comme ça toyo kango. Mais on n'est pas là d'abord pour nous ridiculiser. Moni, pas si y a les Kambo et Zali. Hein? Bazo Luka, vraiment qu'on salir les bottes à l'issantou. Parce que, bat ma banda les Kambo à résolution. Et Zali bottes à l'issantou, t'es. Alors,
bazo luka ndenge nyoso ke kobimisa papa Simon Kimbangu d'abord ali pota na kazane nzambe te parce que papa c'est si, entre parenthèses yom tozo le bano le long mo sigo to photo da claire place wana na kotika mukena bakselo mo wana ke ba tu fo ba commande lo na niveau ya ko commande point ke même soki li kambwana oyoki yango ebimi na libota li santo soki eza ko kokana te na oyo nzamba lingi na oyo papa Simon Kimbangu ba papa misato balingi kolanda ngo te kolanda te ko ba ba libota li santo ba papa za Kimbangu ba lobia mo yo po landika ka parce que ba lobia mo place on le faut moi clarté za la même soki papa Jomak. Voilà. Papa Jomak, ah. Papa mfuma mbanza zalaki clair. Papa mfuma mbanza. Voilà. Le biso nyoso tuti ko fete mbotama ya Christ de Alungana. Ah. Papa mfuma mbanza atikali. Donc tout le monde s'attendait que en tout cas maintenant il faut changement salama parce que mukonzi asika koti akomema politique asika. Mais papa mfuma mbanza akoti baye ba proposition non il faut que changer alobi 1-1. Nakobaki sate na kolongola te na oyo papa le katiki. C'est-à-dire après si biso nyoso instruction wana. Donc oyo papa mfuma longwa tiki muto koki ko bakisa iota te muto koki kolongola iota te. Yami bale. Oyo bino bobakisa ki bolongola oyo bolongola ki bozongisa. Donc ngana ko sala kaka oyo papa le katiki. Donc à partir de loko wana papa lelo n'importe qui ou a comme enseignement mobo yasika soke kokani na enseignement ya papa mfuma longo te atikaki mais non tokolanda te quelle que soit position na ye tokolanda te bref aux une des résolutions moyen to la nangoza te papa soki papa Simon Kimbangu ou ali puta hein que mission a uta ki na ngona likolo ayaki ezali kaka poli ngombe za la ndenge bazome mangona ya lukutaka noyo c'est que mission na yeza ya pamba. Soki lingomba oyo papa Simon Kimbangu penza yako telemisa na mokili. Oyo balobike yango universel. Soki filosofi nango penza papa Simon Kimbangu penza liputa filosofi nango ayaki nango. Ezali po lingomba ezala ndenge oyo tozo mona oyo ya troa oyo. Na lukutakana na bango. Men seke lingomba seke misyon na yeza ya wukufa. Donc, misyon ya papa Simon Kimbangu ezali oyo ndenge bazo meme nango wanate. Oyo pe nyonso lokuta bazo sala eza na tina moko te parce que bazo salir kaka ba papa bazo mwana donc réponse na kwa ko pesa penza yango wana nebite soki question mosusu ezali allô. Ndenge papa, ndeko na biso ya na bosa na komole mingi ya Canada autaki pe koloba. Ke ba papa nyonso baza na nguya. Papa. Ngayo na zoloba, lere na komi na France. Allo? Na kontine koloba? Me okay. Loba na yo, loba, na... loba na. Oui. Zolanda, Lobana. Nga yo yo na zolba lena komi na France. A part kukuta na ba papa po na ba makama dosye na ngay. Un jour na kati ya train, na zolba bien, un jour na kati ya train na utara Evry na zolba ta Paris. Par hasard, na kati ya train wana na moni, mama na biso moko to sambe la ganaye, na jete ki, mama Leoni, pasi, azagi na mwana moko ya mama Marie, kina. Maman entre maman Stacha bon pona yeba bango penza te mais moi na moko ya maman Marie. Alors j'avais un problème très sérieux na place na banova na maison de journalistes. Parce que le wana boaki donc na zangi na maison de journalistes. Na zangi na problème très sérieux toujours grand na directeur na biso ya maison de journalistes. Na senga e pa ya mwana ya maman Marie. Soki azali azola na maison yo peut-être a ko se rappeler que un jour tokuta na train. Pourtant, il y a bien, il y a un cérémonie qui tout ça, mais il y a un gâté.
Voilà, parce qu'il y a un Coran, na yebisie, tel un dossier dans un dit à ton grand-père, dit à votre grand-père, dossier dans un dossier, il y a un espoir que le Coran ne s'enseigne pas à yo. Na zo mona yo kakate, na zo mona grand-père na yo, donc na zo réponse pour na zala kimia. Papa, na zo réponse kimia. Na zaki na tan moulaï na kinsasa, chômage, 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 na lela gana ba papa, le kabo. Ti na yo mona non, le zo oumela. Na trouva mwana ya papa Armand, papa Denis. Le rona zakoutou mwana mouke, nana bandi koutou mwana faki yon ate. Mwana mouke, tozo zoye mwana mouke, aya kousa la ba théâtre ya bana miki na jiteki. J'en ai profité na yebi sa yema kamunangai pour na problème ou sala bin. J'ai besoin d'un sala papa. En tout cas, ma père, donc, na zo mouna sa, ezo dire, j'ai besoin. Oh, ça va, je dirai à mon grand-père. Loudi kiki lunga na zo lo bango. Il m'a dit, je dirai à mon grand-père. Et où me la quitte, je crois, il s'agit pas même un mois. Ma yego, pe sa rend proposition à mon sala. Na kene boma. Ce qui coûte oyo bazali ke ba koko ba kokololo kuna na sima. Pourquoi ngana koya kokakola ke? Oyo bona bon. Alors bato bazulo ba ke papa Paul ye mwana papa te o. Du coup bo ba réalisation yo papa nkolo yo zalo ba ke soki boko ndimela ngata na malo bate. Atana ba réalisation boko ndimate. Atana réalisation. Ouais. Eh? Ce qui baboui kondi matana nyoso atana ba réalisation miracle o yazo sala vraiment batu bakondi maté. En tout cas papa si c'est toza pena papa Pedri toi wana moi papa mon kolope a koti awa allo bana yo papa allo hein papa Pedri to malgré l'image na yo toujours eza noir raison moi na bien té mais nako olanda ki ba vidéo olandi ma comme nyoso ozala moi minute na yo comme ça o sala analyse na yo. Merci Papa Joe. Bonjour Papa Joe, Papa Johan Lusako, Papa Sis, Namoni Papa Jean à côté, Mbote Ming ba Papa, Pe Mbote Bandeko Balandi. Merci Mingi, Nandenge Opesi Biso Tango, Togo Wako Solo La Mouke. Ya Solo Bolimsi, Pona na Komiwa Retard, Pona Salaki, De Tang Fona Bunda Bunda. Et puis, si vous avez des limites, vous avez des boulots, vous avez des boulots. Et bande ko balandi, merci. Vraiment, na lingaki na chama banzembo moko boye pona bato tozo a référence. Ya bato tozo lobilawa. Ba farce lobilawa. Parce que lelo, il faut toye baka, ba lokutaka no oyo ezali lokola ba vodor o ba salaki na tango wana. Yango esalemi lelo. Vrai problème ya bato oyo ezali il faut ba longola makila tata simoki mbangu liboso ya lingomba oyo bango bavanda c'est ça komba oyo ozomona bazaba moker bazali bazaba pharisien ba pharisien bazako kende na ba cimetière bazo pangosa bazo sukula ba cimetière mais na kati mieloko ezate bango bazaba vrai pharisien. Bato bazana ba Bible batanga Matthieu 23 babana na verset 13 tina suka. Okomona bango baza bato ya lokuta. Ba exima mama mwilo bakotsa serkei kuna na muzole na libanga na kati parce que mama mwilo bakundula ete. Donc soki bazali balandi ya tata Simon Kimbangu. Mais bana kisape misala. Koma baza ba pasteur Kimbangu se me bazo livrer ma marchandise ya diable be ma marchandise bazo livrer na bato ezali marchandise ya Satan. Eh bala ça vraiment ezali ya papa Simon Kimbangu. Bazo lo makam susu mais ezali lezo la ki saki bazaba Kimbangu c'était ba mercenaire. Ba ye papa détruire l'église. Ngana zo sepela parce que Nzambe muta bongisi to mona bango. Nenga ka nzemba jetike lobaka bijalili ya bana na Nzambe biko mona na polele moto na misala mpene tamboli na ye bijalili ya bana na Satana na refre lobie bino baso bobenga makati na lingomba ya kolo boye baboko ye bana moto na ezalili ya tata na ye bango bijalili wa bazola kisa pasi mokimbangu te
ezale zali ya tata na bango ndenge papa kuluta lobaka ba lion be butanga ba lionso donc ba lion wana bana kotungisa ba papa na tango wana ya kala et ba lionso wana lelo bango nde ba koli bazo bundisa ba papa et lobe changer zata ozomona ngai naza na mikanda misato na lingina tanga tokokuta na lobby na bapasis na komemela e kopi naza na mukanda moko awa papa Simon akomaka pona papa Paul eza na kikongo ezalaki na 2002 bona tina bakopi bakopi date bungi me eza ya 2002 papa Simon lobby boy na kotanga mbala moko na linga na kombo ya tata ya mwana peli mosanto makambo pona kokomila bino ezali mingi te mukanda yango pardon po ya kokoma lokola bato misusu preve ezalaka te balobaka kaka koloba alors makambo pona sango pona kokomila bino ya mingi ezali te nazali koyoka makambo mingi bozali koloba na makambo na mabe na ntina ya papa Paul Kisolokele na yebisi bino vraiment ye azali ndeko na ngai vraiment propre mwana ya papa Kisolokele ye azali vraiment ndeko na ngai na lingi te bolobaka makambo mabe oyo ezangi ntina mpona ye nasukisi na kombo ya tata ya mwana pe Molimo Santo ngai tata na bino fuma longo Simoni Kimbangu Kiangani wana letu ya liboso bon awa nazali pe na letre mosusu oyo ezali alo papa yebi. Papa Pedro de Zernan moni tout ce qui est archive ezalaka bien parce que awa eza media omoni babiloko mingi ezalaka bien kolandela nanu authenticité nango e nani akomi ewuti wapi ezwiyango ndenge nini parce que omoni mutu mpo akofanda na ye akomi kaka lettre eza lettre eza bien mais eza bien neti na ngambo na ngo nazwa pe kopi wana na liboso toverifie totali bamakambo ndenge ezalaka kaka après parce que omoni bato balingaka mingi kolandela neti papa oyo wana alobaki awa papa sis alobi yo sikoyo ozoloba alors faut être prudent parce que ma grand papa yo na lobby moi na fani nié na contredire yo pene belete papa si sa lobby na fani nié na landie pona nini makamba zo loba tuki mtu aye ko landa a checker ngai na ko prouver mo ozo mona naza donc naza 100% d'accord na ma grand papa si sa lobby naza 100% d'accord na ma grand papa yo na lobby ozo comprendre donc faut que nous na voir wana. Alors, si quoi, et leur union se zaka, ceux qui, par exemple, au Tindelingana noango, tout du yango, tout évalué, tout ali, d'abord, nani a pesu yango, parce que malamoussou, sous tamoussou, mouta pesu yango, l'inite batang a komonae, et comme il n'est ni fait comme un bon, moune ba question n'ayon so batma, comment c'est posé, hein? Si je tabou, ezalite, ezali lettre, ou tina cabinet, ya chef spirituel. Papa Makandi, oui, papa Makandi, Azali, secrétaire international. Na joangwe pa papa Makandi, lettre outa na cabinet ya chef spirituel, na chef international, le chef spirituel. Lettre outi na nkamba. Objet Azali lusiki du sou. Non, lettre outi na nkamba. Voilà. Wana okoleka otangi kombo ya papa Makandi na kopesa bakopi oyo na papa sis ezaliobjetmakandiayebani bato bakotuna papa Makandi papa Makandi ezali secrétaire international bato nyonso bayebi oyo mukanda oyo euti na cabinet du chef spirituel nga nasali yango te wana okotanga na yo tanga mibale tanga yango na papa sis tozokuta na lobby na Paris na kopesa ye nanga donc lettre ezali na kikongo ngai na tangi na lingala omoni e tanga kasi papa ozolesale tanga na bandeli me awa na ntina na bakopi na kopi date exacte bungi tanga lettre me ezali na 2002 bon na bandeli cabinet du chef spirituel
chaise internationale. Le chef spirituel, représentant légal, objet Lusikidisu. Numéro Zalive 0076 IGSK Escadre Batse 12-2002. Nakombo ya tata. Bon, ba komile ba dresango na ba kimbangise yangola. Kwa ba kimbangise kunti yangola. Don epai na ba kimbangise na mboka nangola. Ezali na kikongo mengana zotanga na lingala pona bisonyo stoyo kambala moko. Nakombo ya tata ya mwana pe tata mulio musantu. Sangu pona ko komila bino ya mingi ezali te. Nazali koyoka makambu mingi. Bozali koloba ya mabe nantina na papa Paul Kisolokele. Na yebisi bino ete ye azali mwana ya papa Kisolokele. Azali ndeko na ngai vraiment. Na lingite bolobaka makambu ezangi ntina nantina na ye. Bopesa ye lokumu oyo ekoki be respect oyo ekoki mfokole mono wenu se nasukisi ngai tata na bino mfumwa longo Simoni Kimbangu yangani mfumwa dibundu do mukonzi na lingomba oyo lettre ezali ya 2002 parce que batu bazali koloba mingi. Oyo nga na tangi kaka. Me makamboye komemi yao nga ite mtu na komi yao. Na banza biso nyo tozali kolanda. Bon. Oyo ezali mukanda esalemi. Mukanda esalemi na nkamba. Le 25 août 2001. Ezali liyebi. Sinazuye yango epa ya papa makandi. Boyebi ke papa makandi. Azali azalaki. Oui, azali po alongote. Secrétaire international adjoint. Ye mutabana ko panza basango. Tango papa fuma long bambanza lobi. Bolo bangana azali Christ. Ye muta azalaki na secrétaire lobi. Kende ko yebi sabatu. Azwaki orde. E pa ya papa kende ko yebi sabatu. E ngai nazali nkolo Yesu. Papa na ngai azali moli umusantu. Ayaki asalaki tourne na poto ti azongi. Liyebi si oyo yango makambu. Et salimaki na le 26 août. Ce qui boko permettre ngai na tanga yango, yango ezali nango na Lingala. Okombo ya tata ya mwana pe elimo santo. Ndenge bolingo ya ba papa na biso, papa dia lunga na kiangani, asengaki na biso, to uti ko sala mabondeli mikolo misato, mpe ndenge bolingo na bango misatu etindaki nantina na lingomba ya kimbangiste sima ya bozongi na bango omboka lola elobami boye chef spirituel pe representant legal papa Simoni papa Simon Kiangani Kimbangu de biso Banso tutikali bana ya papa Kisolokele, papa dia lungana, papa dia ngenda kuntima. Moko moko, chef spirituel adjoint. Wana ya mibale ya misatu. Toko sala musala elongo na ba instance nyonso ya lingomba. 3, 4. Tokanga ma na bolingo mibeko mpe misala bobosa na biso te na mabondeli na bino tosengi na secrétariat général ona uti koloba papa makandi ya église kimbangiste apanza liyebisi oyo mokili mobimba na lombango nyonso oyo recommandation azui epai ya ba chef spirituel. Na continue, tosilisi boye okombo ya tata ya mwana pe elimo mosanto. Nkolo Yesu mpe molimo mosanto bazala na bino. Amen.
et Salemi Nankamba, Nouvelle Jérusalem, samedi le 25 août 2001. Ba signature o et Salimaki, bat basali yango, tokolanda bakombo na bangwa. Kiangani Nkwakiadi, signature Zali, Diangenda Mwilu, Kisolonkele Nteke, Kiangani Kimbangu, Kisolonkele Ntoto, Diangenda Wabwana Dio, Kisolonkele Nkitudia, bango mibale ba signature na bango ezalite, ezali vide pamba te bazalaki presente na musuni. Kiangani Zako, Diangenda Ntimba, Kisolokele Lukibanzila Dio, Kisolokele Diangenda Papa Jose, Kisolokele Kiaku, Kiangani Mbenza, Kisolokele Nchabamfumu, Diangenda Kisolokele Charles, Kisolokele Dialungwana Paul, Kiangani Ntsona, Kisolokele Kiaku, Kiangani Salomo, Papa Solo, Diangenda Mukoko. Diangenda Mukoko, Kisolokele Imbangu, Papa Yohana Utikotanga, Kiangani Diangenda Papa Arigen, Diangenda Wabasolele, Kisolokele Tusimbana, Kisolokele Zola Diovanga, Diangenda Kututukidi, Kisolokele Kaloyutukako, Mama Solange. Bon. Oyo lettre ya suka etikali ezali pacte nenge bango esengelaki batambula ou bien nenge bakangaki bakotambula bango moko. Oyo ezali pona église te oyo ezali bango ba papa bango 26 nenge bakangaki bakotambulila lettre yangoyo. Nazali kozongela. Lettre yango elobi boye na bakomi yango na Kikongo. Kangu diankuna watata Simoni Kimbangu Mumatadi di kalulu ketu beto kibeni. Ezali pakte ya libota ya tata Simon Kimbangu nengi etali etambi be ezaleli ya biso moko likabu o. Donc o ezali ya bango moko ba papa. Donc na kombo ya tata ya mwana mpe molimo mosantu. Biso libota ya tata Simoni Kimbangu. OK, papa Emile Douzeana no, comme ça tanga otanga lettre wana na deuxième tour. Pona batba baete yawa po visa media batula. Okotanga ngo bombo na deuxième tour. Comme ça na bia wa ezana na parmi papa Robert Pakotiawa, parmi makamtoloba kiawa, ezali analyse ya ma message à papa, to mes vidéos, ma papa, ma tondo, ma salaki. Alors, et dans ce sens, on a parti, mon soussou, oyo, à l'obaki, moi, ma kamou, qu'on a l'ingbo, l'andanan, ma kamou, yo, ma kamou, yo, c'est vraiment important. Et bon, l'andanan, ma kamou, en gros, comme ça, et to zonga, ou et puis, to pesa, ma loba, na papa, Robert. Prie. Alors, c'est là où je voulais, maintenant, en venir, dans ma kamou, oyo, yami, bleu, kangami. Batata, nangai, ba maman, nangai. Ces Mibeko, c'est vrai, vont droit qu'on s'attaque à un comportement et à 26 égal par rapport à Bissot, par rapport à l'ingomba papa c'est mon yepayana. Vont droit pour prévenir le mal, Mbeba. Parce que Baloubaga, mieux vaut prévenir que guérir. Prévention et les guignons. Et ça, il va mettre des mesures préventives. Mesures préventives. Alors, et lobby 26 égale 1, Bazaba qui mangue cet été. Batata ba maman, et Kangamaki, depuis 2002, pas 2002, non. Non, 2007, tant que ça qui point de presse, l'ingombe vanda qui va, quand il va mesurer mon sol, qui banda les lots, basa sur la humanité. Pourquoi? Tata maman, l'ingombe ça n'a pas de bego. Ce qui au moins, tata Simone qui mangou,
osali meba ba pesio etumbu ba pesio temps oyo kosala etumbu na yo ningomba tandi maboko zonga tozana besoin mulimo na yo zonga ya kosala tata na yo metala condition c'était si simple que ça oza maladi ndeko yaka komona munganga basalisa yo nzoto neza malamu te yaka basalisa yo ah non non moi je suis bien yo munganga maladi est-ce que ngana koka je suis bien oza maladi zo traitement oboyi qu'est-ce qui va arriver à la fin le fait que olekisi tango tango mingi maladie est comme incurable. Pour l'entêtement, yomoko, maladie est comme incurable et même yo même na liwa. Pour la cause anga bote aussi, conseil va pesa kiyo. C'est pareil pour ce genre de choses. 2002 makambe kangami. A bokeyi, bokeyi. Soki bulingo bozonga. Bayamba bino. Ozala nani, ozala nani. Tout au départ, personne n'a voulu. Personne n'a voulu. Un an, deux ans, si je ne m'abuse pas, après quatre ans, bah pour ceux qui m'ont dit, bon, tout ça, tout ça, ils ont fait des démarches. Par exemple, notre papa, papa Armand, aurait fait, semble-t-il, cette démarche-là. Or, ça a été refusé dans sa voie, mais tout un tas de choses. Tout un tas de choses. Mais ce qu'on oublie, même devant la loi, ba bengisiona, ba ke ko juger yona likambo, okeyite. Osalaki mwa limbeba, ba bengisiona tribunal, ba ke ko juger yo okimi. Ba bengisiona okimi, qu'est-ce que la police va faire, la juge va faire? Ba ko condamner yo par défaut. Ok boloko, tu t'es pas présenté au jugement. Hôtel. Boya ba yamba bino, boya ba. Vous pensez que Dieu c'est un ami, c'est un camarade, azela kané kaka éternellement. Titango bino boko linga. Hôtel. Papa Lambert, soyons témoins à Nzambe. Témoins à Nzambe, Zali Mouti. Tu l'as Mouzali Nzambe. 2002-2004. Moi, je suis en Kamba. Fête à le 12 octobre. Malgré ma résolution, Nenge Zouamaki, malgré ma résolution, Papa Simon Kimbango Kiangani a fait garder Bakiti Misad. Et pas yabana dans le temple à Jérusalem. Baki Timi Satu et Zalaki wana pendant deux ans. Pendant deux ans. Oh, dis-moi. Soka Zalaki moutou ya moutou ya moutou ya baki teke bon. Na pesi. Nzambia zopi sa tango bandeko na gamba zonga nenge papa a kanaki yango. Chema wana trois et Zalaki. Ba telemisi papa. Ba lubi biso nyon sur la chaise spirituelle. Mais pas y papa si moki manga zako vanda. Trois chaises Zalaki ozel. 2002. 2003, 2004, deux ans, et moi j'étais témoin. Na 2004, tu fêtais 12 octobre. 12 octobre, tu fêtais en haut. Tu as dit maman, tu as dit que tu as dit que maman Fouemina Marie-Jeanne. Maman Fouemina Marie-Jeanne. Tant que papa Simon qui m'a dit que tu as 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 dit que maman Wana, on était dans la fête du 12 octobre, parce que son papa. Vraiment dingue à tout ça, tout ça. C'était pas des contacts fréquents, mais il y a en tout cas presque tous les jours. Dingue à voir ça. Hôtel. Bakiti Misatu, hein? Commanda 2002, 2003, 2004. Bakiti Misatu. Misad. Donc, ce que tu as dit, donc, Molimo Santo. Donc, kiti y a Nzambe, tata na Nzambe, Molimo, na Nzambe, Kolo Yesu. Ba kiti wana, ezaye kaka, tina 2004. Mais ba yoko comprendre que, tant ba moni que, Nzambe tata zo yate, Nzambe mwana azoko yate, pourquoi tu gardes ba kiti wana, nengwana, parce que ba Nzambe ba lingina ba ngote. Bon, le roi Nzambe tata, Nzambe mwana. Basa na conflit, Nzambe molimo santo. Alors, voilà, on l'a bakiti. Comme ça, il y a Nzambe
et tu as la gare en Zambé, Zambé Molimo Santo. C'est une bonne idée, mademoiselle. Donc, on est à selon Tatoyo. Nous allons net envers Bino. Et nous avons dit comme dans le banat, Bino Péo, vous allez la recherche dans le Bino. Parce que nous avons dit que Kiti 2004, nous avons mis ma caméra au salle à la recherche. Au côté total, parce que photo que nous avons vidéo à 2004. A reçu la réponse naïe concernant Ninoana. Bino Péo, vous allez kuna. Si vous avez une vidéo il y a 2004, nous avons lancé un appel à la bateau aux Hollandes. Côté internet, qui n'est que vérifié la vidéo il y a Kalawana. Il y a trois kits. Il y a le papa Simon qui a gagné avant de gagner trois kits. Il y a des gens qui ont gagné, mais il y a des gens qui ont gagné. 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 Il y a des gens qui ont vérifié la vidéo. Donc, selon Tata Oyo, il y a des gens poste ya Nzambe tata na poste ya Nzambe mwana e fandi vide et puis balobi na le autre ba mkolo wana awa ke kuna balobi ke papa arma falaka zana bango mais papa arma asala ba démarche pona kuluka kokende kuna azala akende na nkamba asala ba démarche kokende na nkamba parce que aba ki alinga sala voyage kokende na nkamba ba ebisi papa arma zwa kimbangi. Par ma dit, ok, bon, peut s'appeler Kimbangi. Alors, c'est quoi? Cousin, moi, y'a papa, côté, y'a maman, autre dans l'eau, maman, m'a camboué dans la vidéo, dans la vidéo. Malgré la suite, tant qu'on a côté, c'est mon assistant, y'a Blue Jinte. Papa, ma dit, cousin, maman, on a dit, ok, le gros, on a trois, on a dit, ok, problème, c'est que, à Salaba démarche, on a Kenda, dans le centre d'accueil, à Zoua Kimbangi, papa, on a dit, on a mis nos notes. Le quoi n'a pas eu de maté, n'a pas eu de chauffeur, n'a pas eu de manga, et sinon on a un problème. Te. A part le temps où le cousin a eu de zongaki, de si. Et à l'obakine ma kamoko, que papa a eu de l'obango anate, mais à l'aki de si souka souka papa kete. Donc, version y a tata la biso azo l'obawa, que poste yan zambé, tata la nzambé moana, et zako beta vide, ba garda ki poste wana. Donc, tu vois, le garde qui n'a nous, que Zambé, mon lit, mon centre déjà Zali, Zambé, t'attends, Zambé, moi, là. Donc, le garde qui va quitter, il y a un petit, en 2004. Bon, d'habitude, Moulani est à côté de l'ingomba, parce qu'il y a le bingakou, il y a un sika. Quand on le tata, oyo, Azam, tu as un faux dollar. Donc, il y a un fan de ça qui est, Azaki n'a pas de problème, il y a un faux dollar. Bah, on a besoin de la version, on a, et tout le cabillo qu'on a, nyonso, parce que, on a balandé en côté, beaucoup de la YouTube n'a pas beau tala, balobaki makambo est entre parenthèses, balobaki makambo ya ambassadeur, ambassadeur a outi nan kamba, au moment où le makambo raté, ya dania ouais, toujours le makambo ya lukutakan, raté qui va fandi nié, le rôle à bazate, le rôle à bazala raté, va fandi nié, bagnos, va fandi moutalo belo côté. A fan ligné, baronios, nous allons le voter. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Mais tant que Kaka va inviter l'ambassadeur Rwanda et Angola, donc Ratiliki va inonder Facebook dans le monde grave. L'ambassadeur est en Angola, oh, Souka, ah, et Sili, ah, ma séki et Sili, ah, wa penda donc, ma séki et Sili, batu ya boy tout ça, ah, wa nenge za boy. Donc, et ça, c'est quoi, bazo, l'accent à Batabago, qui est, ah, ok, film et bandit, c'est quoi. Le cola, ambassadeur Yangola, Yéawa. Donc, bazo, pèse impression comme si, c'est quoi, Eduardo Santos, a tindi ambassadeur Wanaya, comme ça, ambassadeur Wana, c'est quoi, bako changer ma cambo, et ça, la mandeng, et ça, la magana, 2003. Nyon, son akaka, Angola, Angola. Alors, va créer documentaire Mobimba, Wana, première partie. Bazo, mona. Documentaire Mobimba, chargé de mission. Kuna Bokomo n'a pas preuve. Et sa histoire est l'équipe Mboule Bele. Depuis 2003, Tina 2018, 15 ans. N'est-ce pas, on a une histoire. Et qu'on commande dans l'audiovisuel. Histoire et à l'objet qu'on commande dans l'audiovisuel. On a commencé dans la côte de Sikuna. Ce qui est dans l'objet, on a commandé dans le livre et on a la page. Et puis, ce qui est dans l'objet, on a dit que dans le livre, on a dit. Mingi bakozwango, on a tindi 100 livres en Europe. 100 personnes on a bakozwango. Bakotala babo, batala ba photo. Ale suka suka, bakotchakuna. Bakotanga ngote, evayana ngokuna. Et puis même ba o bakotanga ngo,
Parce qu'on a doute, il y a est-ce que ma cambo ya lobi a ouzande ngwa. Donc, pour avoir l'obake, n'enge ya ko bete la, ya ko, ya ko, koma histoire, lobi est changé. Et zo koma mana audiovisuel. Depuis que on a koti ya ngwa wa, na roloba déjà presque ba 200 personnes déjà, si ba visiter ango peut-être presque 200 personnes parce que koti kalamingite. Vous avez donc, si tu as un lobby na semaine ou boye, tu as donc déjà des informations. Si on a un talent, tu as un YouTube nanga, ou bien tu as un Kimbang 21, ou bien tu as un profil nanga. Donc, on a un documentaire wana, tu expliques batu que ma kouana ou ba bandi si koyo, si ba sala yango ko banda kuna donc ba échouaki, et le gobango baza ko ignore que ba konzi yango la si ba comprendre. Baza soubana mikete, ba comprendre et ba moni clair. Trop pression et comme il y a la bango. Et ça, le voilà, yo, zo tumbla mukolo, mukolo zo sale lorote. Yo, moi, mukolo zo beta akak, zo beta, mukolo zo sale lorote. Parce que mukolo n'ingise gogo, alors va nous déclarer, abeti mukolo, abeti mukolo. Abeti moi, mukolo, abeti moi, mukolo. Zo, moi, siko, situation zawana. Donc, batu ya 3 égal à 1, bazako, salaba makamoko, ok. Bah, ma quand c'est que ma papa va faire n'aga boye, bah, zo le belo rote, bah, fan n'aga, bah, zo le belo rote. Mais toujours, y'a un papa, je le bi. So qui ba tché, to tché. Bah, mon ba tché, to tché. C'est quoi, pression, et bah, n'y go zonga. Donc, bah, comme si quoi, na kate le pang, moko, ou bien na kate n'ga, moko, fenêtre exate, même à ta ba claustre, y'a pas mbao exate, li doussou exate. Sorti exaka à moko. Mais na sorti on a siko ba kuti bato ba zoya na vérité bazali boso na bango bazoya donc espace ezo koma ka toujours moke yana ba na bino soki yo oza na 3 égal à 1 bien ou fana na ndao be ozo zela oh, siko situation toza nene solution za moko zoa ma papa na yo katisa na ngambo yo ko même soko sala ngote okoya ko sala ngo kaka olingo lingate mena ya humiliation siko siko za la pena ke ba yo ko zoa groupe OK. J'étais qui Saint-Denis, si quoi, et Moutezo, qui ne tourne à j'étais qui Saint-Denis, Moutezo, qui n'est environ flé, qu'on a. Groupe, on a mouvement à j'étais qui, bah, l'ongol, bah, on l'banda lingomba. Tatembo, le Terminator, à l'ongol, bah, on l'banda lingomba. Si quoi, j'étais qui, on a baso, y'a baba, on a bandé, on a bango, si quoi, au pessi, bah, n'est quoi, environ flé, Moussala, bah, l'ougana, bah, kiti, parce que j'ai Saint-Denis, bah, tu bélé. J'étais qui, on a mouvement, bah, comme, bah, l'banda lingomba. Ou bien, bah, l'ongola. Les deux personnes, au bazar, n'a influence, n'a j'étais qui wana et coral mo bimba ko silica ba ba le soki bongo ale vous comprenez donc ba bien ale bino bo ale katemba ko benga ale ba tona nyo sale libanda lingomba ba ko silica ba linga sigo ba bien ale banda le lope to changer pour na mon cotoriser zo salam ba bo ebite na mon cotoriser zo salama donc ba ona ba ko wana te bo ke ne ko vérifier documentaire wana papa Joe papa Joe loba. Bon, nana lingina sala intervention moko pona ba kiti misato. Nana loba ki me ko le pete. Na ko songa ma loba. Ba zo sala nana na ko songa ma loba. Na ko songa ma loba. Donc, ya ngwana makamoto zo loba wa za ndengwa na parce que ba to ba zo landa ba na besoin information. Information au pe sa bango eza faut ba comprendre réalité ya makambo na bi ke e komba air tardif pa mo sus kona ba tumso so ba zo linga ba lala deja makambo ebele. Alors donc, eza réalité eza yangwana. Tozana papa Robert, pe. Papa Robert, avant tout, l'exana papa Pedri, tout papa Robert, aza pe analyse n'aime, tout yo, ba 5 minutes kaka, parce que tout yo komande zana ba souka. Et puis, na souka kona, na conclusion, papa Yohan pa gozana malobanae. Tout ki papa Robert alobi, papa Pedri pa oloba, 5 minutes, et puis papa Yohan a oloba, et puis osali conclusion ba 2 minutes na souka, nenge zala kaka. Alors, papa Robert, Olanda ki makambo, même si ozaki directe, Olanda ki otolobi, Olandi ba video, Olandi makambo nyonso, et puis sur 5 minutes na yo, osa la analyse na yo, selon compréhension na yo, et puis toza toujours na papa 6, donc et puis osa la conclusion na yo, selon denge za la kaka. Na ba woba alanda, toza na bato ba zo landa, woye ba ke mo kilimo bimba ezo landa, ba tupe ba koza na YouTube kuna ba ko landango sima, toza na batumsusu bazati sikoyo ba lingi ba yeba bazala informer to éviter même ko répéter makambo ba déjà ba yebi to informer ba makambo ba ko komona ke toza ko informer ba ngo selon ndenge toza comprendre makambo. Alors papa Robert me alobeza pa nao
Merci papa, merci mbote na baimboka bainyon sobreli na bisika na évité papa soki na za ko landa voix na ngai za malamu bien malamu te kuna oza bien oza bien ah. Merci d'abord na ndenge situation ngai za li ko kende o za li ko loba numéro 1 za li ko toza ko finga papa simo kimba numéro 2 toza li ko subandi kolo ya ba papa misalo bango basali papa a lobaki makasi ya wa moto papa ya France papa si sa lobi mingi je pense que to telemi makambo yo tato yo a lobi papa pasteur d'abord a lobi que na 2004 na zalaki akoti sika akotaki na mbulani bon soki to bandi ko landela ye donc église d'abord de sali erreur bazo zo batu bazo kota sika bazo ko pesa mango responsabilité et puis bazo ko kende na lingomba na bakambu oyo bayebite bon wana to keina ngo wana to ko landela ngo mingite aza ko loba bien que mibeko ekangamaki ba s'attaquer na comportement ya ba papa comportement ya ba tata o wapi ba papa oyo 26 bango wana kaka biso batu tokoli toza na kati eglise kimbangisi toyebi role ya bapapa oyo nyonso ezala ba bebe ezala bana ngai na korepete likambo wana mille fois na koloba yango ngai nazalaki professeur na faculté de théologie kimbangisi tozalaki na question wana papa Simon Kimbangu azali molimo mosantu na ndenge nini toke kosenga expertise ya papa Diangienda ngai Robert Mukolo nga c'était en 1993 et qu'est-ce que j'ai dit 1989 pardon réponse na zwaki papa Diangienda lobaki papa Mukolo bokende te ya ba étudiant na yo c'est vrai réellement tes propres termes papa Simon Kimbangu za molimo santo pa Mikolo kuya Boko mona ndenge tata nzamba ko semitikaka. Vous allez voir ça. Wana to telemi. Alors to zongi sika wana makambo oyo ya balokuta oyo baza koloba awo. Mesure préventive. Baliga bazwa mesure préventive bo bate ya ba papa na mabe nini. To lakisaki na bemission eleki awa ke ba papa ba bimisaki bango. To moni papa Charles ndenge ba bengana ki ye na centre d'accueil. To moni ndenge bake ko bimisa papa José na Lemba. Tomoni ndenge bake ko bimisa papa Paul na Angola. Bon, biya zoloba bakendaki, banani bakendaki, bakendaki wapi? Cette église appartient au Kimbangu d'abord. Ba Kimbangu bango wana. Molimo mosantu akoya akozala na bino libela na libela. O nde kundima na biso. Oyo baza ko finga kundima na biso na makambo. Donc maintenant biso tozali kundima likambo wana. Tata Simon Kimbangu na processus oya salaki c'est à travers bana na bante kolona bante kololo na ye bango lingobo yotambola papa Dialunga na le dernier papa lobby na ko changer le côté oyo bande konanga batikaki oyo bango batikaki yango to kosalela mais oyo bino bo batisi bolongola je crois que to yoki yango deja wana kati émission donc déjà ko monisa penza que tozali na bangulu na kati ya bergerie ou bien tozali na ba lion na kati ya bergerie oyo bazali koluka kobundisa musala tozongi o soki mabe monani il fallait ba prévenir mabe c'est le pasteur qui dit to prévenir mabe quel mabe il y a dans les Simon qui m'a c'est à dire en d'autres termes papa Diangienda asala ki mabe papa di solo ken asala ki mabe papa de Alunga na sala ki mabe et que mabe wana eza ko se répercuter à travers bana na bango ça c'est une insulte contre papa Diangienda c'est une insulte contre papa ki solo ken c'est une insulte contre papa de Alunga na et même bango misatu bazali tata Simon Kimbangu ça c'est une insulte papa bazali bazwa ba mesure de préventive bon bango banani bon juge oyo bango baza ko lobela makambo wana jurisprudence tozwa jurisprudence de telle sorte que mabe wana esoki esalemi mais que Dieu me garde papa Armand bino bouti ko lobango
Combien de fois il a tenté d'aller en Cambodge? Moi, je suis au Canada. Tosa n'a papa Simoa. Tosa n'a maman Solange. Tosa n'a papa Christophe. C'est pour vous dire, papa Christophe Akita Ikuna. Pour l'ami, papa Simon, chaque fois il fait des voyages à Kinshasa, Toke Goyokana, Toke Salaboye, Toko Salaboye, Toko Kendaboye, Toko Salaboye. Mais tous ces gens-là, est-ce qu'ils voient ou ils voient? Mais des archives existent bel et bien. Banani Baboyak. Bakangi papa Paul, Babengi Koutou Koli, pour emprunter l'expression de la CIA, Oyo Basalaki na Lumumba. Donc, Nyosowana, Nganazoko Lobakaka, Likambo Moko, ce sont des insultes envers Molimo Monsanto. Ba Oyo Bafinga Kaye Likolo, Bango Wana Bazaliawa, Ba Change Poso, Bango Wana, Banana Bantekolo na Bango. Makambo et Tosolo Bilango Pambate. Imiala, en 1921, papa Simon Kimbang. Papa qui se loquait à Zalaki na Brazzaville, à côté de cette soirée, Kuna, Batouba Keko, Toubé, la Bandouki, Nengenyos, Batouba Zakuna Bayebi, qui n'a point noir. Papa Kouloutou a fait ce travail-là. Papa Diangenda est allé à Sanzapombo en 75, si je ne m'abuse. En tout cas, si ma mémoire est bonne. 75 ou 85, non, 75. 85, c'était en Bazakoko. Il est parti, Bando qui va s'aller réunion pour Babondissa, papa Diangenda, à Sanzapombo, à Melissa qui va en maille, dans le tunnel Moko et Zapuna. Papa Diangenda, il y a Moko à l'Oba qui en moi. Ça existe. Papa Fumambanza, dans la grotte Moko et Zanambanzangou, à Kangaki Bando. C'est-à-dire que les Kamoto Zanango, biso to solo belango na ndenge ya kibomoto na ndenge ya bokondima na biso na ndenge biso to yoka ki mate na ndenge tata zambe a mema ki biso mpoto sala musala oyo boye me bango bazali na dimension mususu oyo bazali ko reagir ko sala ba makambo na bango oyo ezali makambo na soloka donc ba trois papa balakisi kimiala papa Simon Kimbangu e papa ki solokele banda mukolo wana bandoki Bakangela papa qui soloquait le kanda, balouke la kaeba, mitif. Et tout ça s'est inventé. C'est pour vous dire que papa savait ce qui allait arriver. Abandi goye bisabiso. Papa Paul, yé a zali moana tata Simon Kimbangu. Paul a zali moana naye. Tata naye, soki, papa Simon Kimbangu a tchéé na libanga naye. Yé a zana libanga, papa Paul a zana libanga, papa Diangenda. Papa Diangenda a zana libanga, papa Simon Kimbangu. Nana kende koubimi sa yekoun. Papa l'a dit na katia makusolo wana plus tard na katia vidéo yo ezali koleka na nyangara parce que j'étais là aussi ce jour-là. Donc ezali komonisa que tozali na bitumba ezali na dimension spirituelle. Non seulement tozala ka intervention mais aussi ma bondeli. Likambo yo soki bandimi nyonso to telemelaka ngo na pesi docteur Nkufubaka Mbote na ye. Soki batonyo soto telemelaka ngo na lolengo yo je pense que silaka. Mais papa, Nkufubaka, Zé, Bounda, Yemoko, tout ça. Tout ce qui nous se tourne, Dimara, tout tango, la canalo, l'engoyo, mais ma cambo est ici là. Pour ça, y a battu Nyonso, Bazan en camp, Bazan, Bossala, Baloukoutakan, Biloko Nyonsoana, pour ça, Nabango et Zali, Balongo, la tata Simon Kimbango, Bango Bazo et Sika. Mais c'est trop tard, il se trompe. La prophétie de papa Simon Kimbango lui-même, en 1952. Aussitôt qu'il s'est accouffé à l'amour qui a yé, Kolobana ba relégué, kuna na loa. Na kei, bobo sanatata nzambe te, bo tonga nda kwa nzambe, ba tonga ki nda kwa nzambe, na 1935, nda kwa nzambe, la première église qui mbangi se construit en matériaux durables, et tonga manga na loa. Alors, ba o relégué wana, yon basala ki nango, lingombe gotika la moko, mon kilimobimba, mon konzakoti kala moko, et puis, yé moko tata Simon Kimbangu. Et je ne vois pas un simple sorcier qui va enlever papa Simon Kimbangu na lisikawana. Azate. Mais au union sobaza ko sala, c'était prévu. Nzambe azali, nzambe a bolingo. Il laisse le temps même au diable. Bah, asala misala, oyo yaza ko sala. Mais a yébi ke souka na ye yangoyo. Souka, ezali écrit na Jean chapitre 12, verset 31. Na Matthieu, chapitre 12, verset 30 et 31, balobi, finga tata nzambe. Bakoli misayo. Finga nkolo yesu. Bakoli misayo. Molimo mosantu. O fingiye. Boli misezate. Parce que c'est le dernier. Bon, toloba. Tosa na lingomba asuka.
Sika wa baza ko bimisa ba papa kimbangu na lingomba na bango. Attention. Depuis makambo e bimi, ba papa nyonso ba telemi. Na landage papa kuna na papa mukoko kuna na Belgique le 20 mai. Et le 20 mai, na zo rappeler bino eza mukolo papa tika ki musala officiellement musala l'état abandi musala lingomba. Donc c'est significatif sur le plan spirituel, il y a quelque chose qui avance là. Papa José a lobi na mon koto. Papa Moukoko a lobi kuna na Paris. Les discours étaient le même. Balobi a mbalo yo toko tika li susute. Avec là, oyo tosali na ngo, to komi donc en face en face. Nako paraphrase yo papa Joe lobi. Porte za moko ba fenêtre za te ba. Papa d'yange na di sa. A loba ki. Mikolo ezali boko miro yo eza moulaye. Eh. Boko luka ndenge boko sote. Nous étions au centre d'accueil. Boko kima ndenge boko salaw. Mais moi, qui m'exalite, je ne sais pas. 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 Alors, pourquoi je ne sais pas? Mbeba et monani, ma pesa qui ma papa et tumbu. Quand on a eu ma vidéo, je ne sais pas qui ça. Ah ouais, ils allaient et tumbu ma pesa qui? Ce ma pesa qui est tumbu. Église qui m'a dit, c'est prévoyé qu'à 6 mois, na et tumbu et ma papa va salaki. Ba papa ba sala ki masumu nini gisa to yeba kate me ba bimisa ba video ba lo ba kayi son orgueye nani kambo nini ba lo ba yango to mona ba zako sote ba lobi papa kiangani papa dialungana kiangani atika ki papa Simon or papa avandisa ki bana na enyoso alobi na bango mika miambwa alobi na bango botika elanga na bangulu te bo. Maintenant, je pense que ma papa va télémi. Je suis certain que cette blague-là va s'arrêter. Bama kambozali ko salema. Nalibanda, disoto zanana. Perikoto. Bato baindo, baza ko luka ko zonga na Afrique. Baza ko luka bo koko na bango. Biso so yito te ibangwawa. Ntango bako yakuna na nkamba. Et au koma wa bato afensis, baza ba kimbangi sete. Quel travail que vous faites là-bas nkamba. Nyoso wana. Et j'allais mon boulot, les loups dans la bergerie à Tata Simon Kimbang. Boye bake kimiala, te silaki, ndenge na lobaki di boso, bakangela bandoki wana, banana bango, na bantekolo, ntekolo, ntekolo na bango, bakangela papa ki soloke le kanda, yango makambo nyonso eza kokwe ya likolo ya papa. Bota la kaga eloko mongo na ligina tali sabino. Ba papa nyonso generation na bango bakufi, hein? Mais maman ou y'a bota papa Paul, elle est encore en santé et en vie. Hein? Ça doit vous interroger, Bino Batouzo Salama Kambouane. Ça doit vous interroger. Pourquoi on la garde en vie? Non, on rappelle Bino. Maman Moko a bêta que papa Simon Kimbangu, Masoko y'a Mila Wana ou y'a Zagaba Sende Sende. A longole papa Simon Kimbangu poso na étape y'a Mbandaka. Papa Simon Kimbangu a lobi. Ah, n'a sali onini. Y'a Senga Inzela la Belge. Y'a lobi, bon. Aux amis tout ma bien dégagé par une subisso, y a mon appétit on dégoûte. Y a lobi, au coup faté, ti au mon angai. Cette maman là, ti les années 80, elle est restée vivante. Ti kala au bout d'été, à belle à coup faté, ti et à côté nana papa Djangenda. Les va coutani, maintenant je peux mourir. Papa Djangenda lui-même le témoigne, et ça dans ma vidéo. Alors, donc, c'est pour dire que maman Azali vivante, Oya Botaki, Wana, Naye, Na, Papa, Kisolokel. Elle est encore vivante, et en plus, elle est lucide. Elle peut encore parler très bien aujourd'hui. Et on continue toujours, il y a Oloba Lokuta. C'est comme un siècle et la vérité. Et tout est écrit, tout est sonorisé. Makamo nous avons dit loba et que zongé la bino. Et que zongé la bino parce que tout est enregistré. Donc, moi, je vois que Isali Lissou sur la bisote. Alors, balobi que prévenir les Kimbangis depuis 2007 et tout ça, bakit et tikala pour lele. Bon, ce qui bakit et tikala, entre temps, vous avez insinué que. Bande quoi ya papa mim sousou mi parler bazala ki bazawa nate. Ah mais maintenant batou ba bolinga ko ya nkamba boza ko pekisa bango ba ya
combien de fois biso tozali awa na Canada tozali komona makambo ndenge zekoleka papa baza koya kuna banda baya ya Marianne et tout ça baza kolinga koya ko se réconcilier makambo eza kobonga te banani baza ko bloquer bino kaka donc wana nyonso o tozali koloba nango bozali na kati ya entêtement. Entêtement, ils n'ont pas de bino et plutôt pour ça qu'on pense à na ba papa 26. Na banza musalo yo, eza musala ya papa Simon Kimbango. Papa Simon Kimbango, atiki bante, kolobante, c'est écrit que le Saint-Esprit viendra, il restera avec vous. Na mukanda na pesi bino na Matthieu 12 wana, 30-31. Botanga bien, malgré que vous avez la carte ya banza wana. Mur, porte ezaka moko, boko kima mur na bino. Donc, quel que soit ce que vous êtes en train de dire là, parce que bah, papa Balobakate, il privilégie l'amour au Bateya Kibango. Mais maintenant, trop c'est trop. Trop c'est trop. En tout cas, papa Robert, si on le vit presque 20 minutes. Merci, papa. Merci, Mingi. Mais, vous voyez, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit bino ba farisien bo kota ki na dibundu ntangu na bino ekoki donc toyeba OK na kanisi papa yoano za 5 minutes na ya suka o sala analyse na yo na conclusion se opposa ki na loba suka o ko loba donc ta la montre na yo et puis 5 minutes et puis o le kana papa 6 pe o sala conclusion na ye comme ça ba o ba zola nda biso ba e ba nini pe na bo ko loba na bango. Merci beaucoup, papa Jomak. Je suis un homme. Baloba solo animateur oyo azali ko animer même na ntisani na nyangale zaki ngai papa Yohani ngai muna zaki ko animer na nyangara wana mais makambo nyoso tu papa sala lelo tokoloba ngote peut-être tokoloba ndambu mko mususu soki botuni biso soto zusu occasion ya royali boso pona koloba maloba oyo. Moto abimisaka ke nyangara oye kiti ya papa Paul ngai na lobaka yango ka comme par hasard na seconde to zaki na papa mena mukolo papa mfumu alongwa yaki ngai te mutu na lobaka yango mutu alobaka yango ezalaki papa Milton parce que ye pas zaki ko animer na chorale de dirigeants mais ase akufa na ye moli monez na kimia bato ba yidi papa Milton auto kufa na Angola parce que akomaki na nkamba titan ba ye na shikala kuna nani nga uto kufa tuzaki basango na ye. Ok, azali mwana nyangara. Mukolo papa mfumalonga lobela kama kambwana. Ya kiti ya papa Paul. Ye mtu azali kwa anime. Nga ite. Donc, kona nga na mwana hake zaki neseseli loba wane bima. Po papa aloba wakukai koloba. Tamu tozaki na nyangara. Ezali kina mbuta na biso moko ya lingomba. Na koloba kombo na ye. Batuba ye biye papa toma pa kwa saa kufa. Ayaka na nyangara kuna ba photo eza parce que nazap na préparé le on est sur ba photo eza comme ça on l'accepte nous ba photo quand papa zo beta ba match kuna tout ça pour mon papa toma pa ba photo eza le temps ayaka na nyangara ayebisa papa Paul alobi Paul il faut pika penda pamba te lupangu oyo ya nyangara zo mona mai oyo ba bato nyoso tu ya bando ki ya mokili mobimba eyaka awa. Zandu munene zalakawa, batata na obatiki yangu, kasi yo mwana, oyeko panza bato wa zalakawa. Popi kapende, kona bando beti labino makamunu seleka ana nyangara kuna, nena lubaki eze bele, otoko yuko lala mema awa, peko silate. Mkolo mususuka na bamenansi papa banda yuko zwa batu bauta na mokoto kuna, ndenge bo yibi aproche kolaboratera papa mfumalongo, baza yuko yepa ya papa Paul. Tango ba woya malobe bele bele, mkolo musu papa esala epasi. Na ba mbuta ya nyangara malo baba bimisa epa ya papa. Papa zubi loko na eba saki na alobidi. Yowa ni kota na mutu katokende. Na mwona ki mera papeza ya kibiente. Tauto koti na mutu ka.
Peugeot, tous à autant mon attente aux autres qui n'habitent aucun de mon côté n'aime c'est pas papa n'a tiki nanga parce que nazo kaba menace moko nazo comprendre t'es là qui na braza kanga nazo ngabwe donc nazo koka le sous de malam nazo nga na poto là qui ne contenait bêtise nanga na vanda faut n'a tika marambo papa va sala musala ou donc là si côté n'a tika nan papa maya mis ses autres qui taient là nazo consoler nga non papa ko sala botade non nazo supporter mais nazo koka sous t'es pour commune à mon koto, à côté na papa dernier là, papa fumalon, papa zaïkolia. Donc qu'est-ce qu'il a simakuna? Papa a juste un œil à banai kolia. Après c'est pas à papa pour la continuer kolia, à saigner maman va passer ça ne m'sous. Il y a bandoli à basoli à maman ibalewan. Gai na passer une botte na télé. Malobani papa fumalon autant papa pour la passer rapport et pas à papa. Que talande bazo menacenga talande bazo lo bavuma papa na kusute malam na kende poto nazo ngana continue betide na ngai na brazan zaki ndenge moko partout na kende kaka papa fumalonga lobi na papa Paul hein a seki alobi Paul ngai na via kabino bino bana na ngai pamba te mikole koya même baninga na bino bomona ka batondi na bambongo bakolanda bino pamba te likamba ngwe zale pai na bino ngai diange na nalula kabino ngai tatala mino na linga kabino boko mane sika na nga ngana koma ne sika na mino pamba tena tala ka mikole ko ya ndenge ni mbino boko za botala kaka e pa ito zokene alobi Paul ngai tata na yo kimbangiste aya ke pa na nga na PCP envelope aliaka tout ça afuka mina ndaku na ye aza ko sambela papa Simo Kimbangu. Soko longoli papa diange ndate lingombe zo beba papa Simo Kimbangu tangu mtu wana za kosenga papa Yesu azwinga e papa Simo Kimbangu azu papa diange nda batelemi na kati ya chambre ya mtu wana papa diange na zo tala ne mtu wana zo bondela aibisi tata ne metata mena ko ko sale kaka boye papa Simo Kimbangu non ko sala bongo alobi Paul soki ngai tata na yo baza ko funda ngai pa ya koko na bino papa Simo Kimbangu soki bino bafundi bino te soki ngai bazo finganga soki bino ba fingi bino te musala bozo sale za ya pamba tangu nyoso bozo sala musala watango bokuta na likamwa ne mwana bo sepela pamba te mikole koya boko sepela donc bref papa Jomak na bande ko balandi mbala mususu muno kopesa nga libakute. Nelo kangana nga nalo bayangoyo. Tangu papa fumalongo wa inogerenda kwa nkamba. Toyebi histoire ke, papa lobe, mutu aliboso, akota gina ndako wana satan. Meme lebandeko na biso waza kuna bazolo bango na parapori ya bango, kuna biso. Menga iloko na oloba yangoyo. Papa zaiko lobe, adefa kibana ya satan abaya, mpoete basali sena musala. To yebi te bana ngo ba satan ezali nani kasi conscience ya moko na moko yebi na musalo ya zo sala zali mwana nzambe ubia zali mwana satan papa yebi saki biso ke tangwe ko ya ba papa oto zana bango bango nde mutu bakokanga batu wana te bakobimisa bango lelo lo monga na ngana loba na analyse na nga na kati ya ndaku tangu bana bazokola ezaka na bana mususu azane mwana amuke par rapport à mikolo makezo andaku na ofute la bimi mwana wana okasate papa na mama basiliki te basepeli pamba te bamona zali mwana mayele kasi mwana oyo meme akokisi bambule bela zaka repa ya papa lesa asala kama kamunyo sotu eniko loba bakoli nanu te donc pona ngai sengo na ngai zali ke bandeko wana bazaka kuna bakoli nanu te il faut ba continuer ka ndenga na balesa ka bango mais biso soyi papa Simon zo bangela biso ta tikito zali ba yebi ke vous avez déjà la conscience to yebili kamunini ye akoke na bango nenge wana pamba te soki biso bande ko 26 tozo mwana nete ba papa bana vof mombanza ba usala te ezali etumba tika bazala na batu wana bakene na bango ti ba yebi place nini bango bakobima bi ke bon biso to komi sibino libanda biso tozongi na biso ba papa bazali ya biso bazali pe akokabwana te physiquement tozo mwana ngobwe pamba te même atale to bio ba papa ba beta mesa te ba papa ba sika na bango te pamba te ba yebelo oni bazo sala ngai pona ngai sengo na ngai zata bango ba lobaka te ezate parce que ba papa baza ba yumo bien ba yebi tete biso nde to kanisa ke biso foto la ksa bango likama par rapport a ba age na biso
nabitumba na biso ya kimbangise toyeba yango memi bano bango bazobota kobanga memi ya bana na ngala bangila kapona bano ya ngala boti natala nga na lobi lobi ngai na kozala te. Est-ce que bango bakotosa bano ba papa na biso bazobota? Parce que likambo papa simo kimbangu ezo kende de génération à génération. Natango biso tozali na ba pamfu malongo bake batiki biso na bana na bango bitumba yango. Ebongo tangu bano bake biso pe tokeni bakimangi se place ba pamfu malongo alobaki bakotika la boni. Donc bandeko na ngai likambo ezali likambo te ke non a bénédiction eza pona bakimbangi se ou bien eza pona bano kimakte. Likambo ezali ya mwana nzambe parce que kozala no kimbangi se. Esoko yebi munene ya likambo te ozali zero. Pamba te likambo esangisi kombo ya kimbangu ezali kaka bolingo ezali kaka kombo moko bolingo kasi soki epai na yo ozali ta ono soko kabola ozala bolingo te lingo yeba ba papa oza ndenge nini oya botami ofongoli misu na yo omoni banda ta mwana oza susu kimbangi se te. Okay papa Yohane nalana bande na biso po ete ya solo likambo tozo luka tolonga na nzela moko. Merci okay. Papa Djoma. Eh, papa, on a dans la question monko na opposé même question papa na opposé même question à papa nani. Donc on répondra nga na une minute parce que vous en avez tant moko support Erno de Cécile. Question on a bien à poser ango na munyo soya kotala, soya kotala sima. Mm-hmm. On réfléchir avant et ça donc une minute avant on répondre nga na question. Oui papa. Dans la période yo côté église kimbangiste yo pe muto ozana dans la période yo côté église kimbangiste tala eloko oyo elingisi sa yo église kimbangiste tala mama kambona nyoso soki yo pe muto zo tala question oyo ezo ya pe lokwa pa na yo raisonner si ko zala calme longa ba muto ya nyoso na muto tout ça raisonner nan raisonner bien koma calme. Tala penza église kimbangiste eloko ekomisa yo église kimbangiste raisonner pena malamu so nazo kende bo parce que nazo lingozo attendre ya ko raisonner ou se préparer pour la réponse soki penza nesi mutatunio na makambu nyonso ezo leka na église kimbangiste personnellement yo pe mutozo tala personnellement wana te bozana batu te bozana mwasi no te bozana bana te bozana toki na ba parana o te soki na dirija koral te soki na nani bozana pena yo moko na kati ya chambre na yo personnellement to batuni yo ndenge ozo mona eglise kimbangi selelo nini pene sala ko pasi nini pene sala ko pasi o pena ko fandi buzoka donc on ra bien te et loko nini sala ko pasi na nyonso yo zo mona lelo de salama nini pene sala ko passe parmi ba makambu misatu wana mer o ali boso pena o sala ko passe yo pe mutoza na nda ko zo landa na nyonso le lot zo loba to komi to koma ko sala ba video entre biso na biso kuna lobi pe kuna bazongi si lero ne to zo loba makambu yo ko ba américain peut-être ba comprendre ba canadien ou bien ba français mais lero biso na biso to zo benda na to zo loba na o ya lobi kuna o ya lobi. Donc mon sala na ba video kuna na lobby ya lobby nini penza et sala ko passe une minute réponse za pano. Merci papa Jomak na motuna ngai loko yo sala ngai ka passe ezali ka kete ya solo na bunzoto boye libote e santu nenge ezali ya bokoka bwana esili pamba te spirituellement to yebi niveau na ngote mutu moko ayeba ka likambo ya molimo alobono nga na yebi dimension ya bute ya kokosa. Mais physiquement, il y a solo tout le monde qui papa n'a pas de bazar au sang. Même la lié, même la lié. Pour la nini, ça la repasse. Pour la nini, ça la repasse. Quand je suis dit que la base est à Kondimanangaye, et ça est à Bomoko na Bango, Bomoko na Banaye Komo n'est pas à papa qui se loquait, n'est pas à papa Dialunga, n'est pas à papa Diangena, parce que na mon ami papa Simon qui m'a physiquement bouillé, quand on a mon ami qui est à papa Misatoana. Bolingo na mona ina ba papa wana yango te lelo nga nazo mona lelo parce que na yebaki ke na bolingo ba papa bazalaki na ngo même na zange loko nyonso tout maintenant on a talika bango bazabo moko et c'est mona ngi kanga maki wana kasi lelo na separation yo parce que na ngi zalo mena yebike loko les animaux bomba mi ya nzambe
na gomba ata mabolongo na ngake na yebike mokolo mususu ekozala kaka esengo to ko sepela pamba te papa fumalonga lakela biso et papa kulutu pa laka yango ke to ko seka minoko ko panda na mino biso ko bima na esengo et papa fumamanza pa lakela biso bisengo wana nyoso to donc nazaka ne likia parce que bo pesinga 1 minute na nazaka likamona ngana lo ba mukie joma do bana ezali na mbuta mutu moko son na tangi kombo na ye mokili mobimba yebiye c'est un grand magicien ayaka na nkamba po aya ko meka nkamba abebisa nkamba te ba magicien nyoso ba yokanaka na monde balobike basi ba koti na beglise ba détruire beglise l'église moi ça kolata pantalon ko lia ba shingom bana ba otama kele ba bito sito koki beglise nyoso to tiamo mobulu kasi na église ki mangi se pe to koti to sito tiamo mobulu me loko moka to zo resir te tango ba pakola ka mai na bangwana nkamba okoko zwa ite donc faut to détruire mai wana patinga ka magicien wana ake na nkamba détruire mai tango ake hier taka na porte à entrée ya premier poste te kana bandelikuna ba montre ba chenet biloko nyoso tu elongwa ebunga communication ekatana tango akota kutana na ba papa nyoso 26 na kati nkamba tango ba andiko pesa rapport et pa ya papa fuma manza papa fuma manza lobia tala batu na yo bangwana ba kuzwa solution likamu na yo bato ya lakisaki ba papa zako ba vanda kwa tango ayo pesa ba mombote papa zako ebisi abi di kende pa muta mutu ana ye mutakata makamu na bina lakisaki pa ya papa Paul nde papa Paul atindaka ina nyangara tango mutu ana ye ayo ku faire des garçon wana papa yo wana pardon sango kata yo garçon wana kombo na yo ba kombo na ye Enzo garçon wana kombo na ye Jésus de Londres azala to gazo a Hollande pe mission kombo na ye Enzo Jésus de Londres Azana Toronto awa. Ya atambola na mokili azana na passeport. Ba musicien nyoso to yebi même ba américain ba biso ya Congo ebele bazana maison na ye. Makambo ezale be metokolo ba nyoso to anate. Tango ye na nyangara makambo ya mona melakate ali akate. Ti mukolo papa Paul aya asepela bia nzamba ye. Papa Paul mutafa asala ka sa libone. Asala libone ta simbe kaka. Abo pese ko kameli ko ka. Eza mambo ebele. To mona ebele babiki akufa makambo ebele me yom tozo continuer ko ignore nzambe asalisa yo pamba te likambo yo pasi na ngweza lika soki nzambe sa longoli eloko wana mutu alinga susu ko yeba te likambo ya tata nzambe yango likambo malamu yango bobanga nzambe longwa na mutu bokumi mbala moko ko juger yaka na tango ni tango mutu afongoli miso a comprendre omoni nini po comprendre olela na ngeza kake nzambe abatela biso tutika ata unu subana na ye, papa simo ki mao kia ngana za tujwe ya biso, bango nyo so na yebike mkulo mususu, toko sepelaka, toko kuta na ilongo, ya zo kontine misyo ya yebi nini ya zo sala. Paske batu wana balingite unu suko finga, le pukwa bozo finga, po bo ganye nini? Eloko ni minobo nubo bo komprende na papa kulutu na papa, po bo bina ba, tu le papa, na kota ngelo ba papa nyo so mirake moko ba sali langa na mona, po bazo sala pinga na zo mona. Mais peut-être na ebi ke emisu esite to baninde mukomusu to koya to koloba lisusu ebele ko bande ko na biso ba koyoka donc mwanda mona yaki na mwana oya beti li bakuna maloba na ngai na za mutu vraiment alimbisa ngai wa monike ya sepeli na yango esali sa ye sa sa pe biso nyonso tout merci beaucoup na sisi na ngai boye na komba tata mona pe mon sang amen en tout cas merci beaucoup to landi e pa papa sisi na ebi so papa sezana na zo mona ite Oui, allô? Ah, ok. Bah, la caméra, pas non, parce que les autres, ça va, non. Bah, mais ça va. Ah. Ok. Eh bien, 5 minutes, Nao, il y a conclusion. Merci, Mingi. Bande Kobalandi, Nakumba Tata, moi, Pemou, le centre. Et l'eau, Kana Oloba. Malamu, Moutra Moukili, Allo Kayo. Mais, ce qui nous a mis à l'Okio. Donc, ça penza mawa mingi. Ça mawa mingi. Et c'est moi, ça n'a pas pu se aucune fois, tout le monde, ma papa 26 ans, bazali wana, bazali masoum. Nanou, to déclara, et l'on a dit que non, on a dit que bazali vraiment, bazali immaculé, bazali tali soumou mokote. Mais, biso to lingeli bango kaka, nan denge bango bazali wana, bazali na unité na bango. O baza batu mabe, kaka na mabe na bango, ndenge to ebelaki bango depuis ba papa, hein?
bazala kaka na unité na bango to lingeli bango kaka na position o bango bazali ozomona. Alors eloko ya ko bimisaka ba biloko nengwana eza mawa mingi penza ezali na kotala ba trokola ba papa parce que pasteur oyo ba invita ki pona papa Paul ko sala émission papa Paul te invitation ya émission ezala ki te a expliquer problème à lokotakan ba mesure wana ezande nini application nango ezande nini bato bazo ko interpréter onde nini bango bakangela onde nini. Mais, au lieu de thème, il y a la journée na bango sur le Koutakano, non, il va s'attaquer à Papa Paul. Et non seulement qu'on s'attaque à Papa Paul, mais, phrase yo surtout, les autres personnes, moi, je crois que, biswa nganite, bango moko na famille. Donc, aux yeux, ma pasteur, au basse, le Koutakano, balobi, biswa ne va tout décider. Bon, yé koto pasteur azo kolobake non makamu nyonso ya kolobake ono mobulo za na famille bwana tout ça biso ngante bango moko bat ba bimisa ngo bango na bango ba yoka na te et loko to lobango depuis 2002 les résolutions bimi ben misho li boso to sala na Kinshasa kolobake posa ya bato yo ezali nini posa ya bato ezali te ba bimisa ba papa nyonso ke baza mabe bazo ba gérer te alors baluzwa n'importe qui a dirigé l'ingomba. Parce que mouke mouke yangwana bazo bimisaka malem malem. Biso anganite, bango na bango baza la bouyo kanite. Donc bango bat baza responsable ya troupe. Voilà. Yangwana yego cité, même ndaku ya mamari. C'est pas bon. C'est pas bon. Parce que même si ba yebiso likambo, même si, mais yogo se référé mwamba zalobaki, ceux qui batte yo maile, zalape na maile na yo. Pourquoi quoi qu'on se référer dans maloba papa mfuma longote batu nyonso bayoka ba masolo wana mais pourquoi ougui ko se référer dans maloba papa mfuma longote oyoki ka ono papa lutuna lobaki d'ailleurs na longolier oyoki oyo papa lutuna lobi mais pourquoi oyoka oyo mfuma longo lobaki te pourquoi ya papa mfuma longo batu balinga oyoka te moni passé ali ozoma et dans l'entretemps bato bazo sa biloko na baza na plan na bango le plan c'est quoi bazo bunisa nzambe na kati ya ndako na ye akoti na kati ya ndako ya nzambe bazo bunisa nzambe na kati ya ndako na ye ko ba déloger ye e ba détrôner ye ko lelo soki 26 ezala te pasimo bango bayibi ba faiblesse nyonso pasimo bayibi pasimo bien bayibi ba point faible na ye soki 26 ezala te mbere basi ba déloger ye allez n'importe qui a komi chef spirituel place one on connaît ça zoma. Alors, mon anga ya souke zalike, pasteur oyo, azana raison te, yako bimisa babilo konyo so bimisi. Azana raison ta mukete. Parce que, lokuta, bilo komi bale kaka, o ezala gabe nemi na yango. Ezali, un, le temps, c'est-à-dire, osa lokuta lelo, mais, ti, quelques jours, golanda quelques jours, lokuta no yoye bala kezaki lokuta. Et ne mêle pas le côté Zali, le temps. C'est-à-dire, ma jour, ma temps, année, et etc. Deuxième ennemi à le côté Zali, c'est la confrontation. Si Babimi Sarababilo, quoi, nan na monate moutou, a bimisi image, papa qui se regarde à l'obige Paul, moi, n'a été. Papa, Fumalong à l'obige, papa Paul, à moi, n'a été. Papa Dialungan a l'obige, papa Paul, à moi, n'a été. Nan ou na mona moutou, a bimisa image, on a été. Nanu na mona te. Ba témoignage nyonso ba pesa ya mabe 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 wana. Nanu na mona te moutou a cité avec preuve à l'appui. Papa qui se lokele, papa de Alungana, papa de Angena Moutine. Rien. Boko cité kaka batu msusu, oh, kingande alobaki, oh, papa kingande alobaki, oh. Non. Mou, référence na biso nyonso ya foi ki mbangi zali papa mfumalongo, papa de Angena Moutine. Non. So ki lungo pesa argument, lobake non, papa de Angena, lobaka bwe. Preuve nango yango image yango à ce moment on dimi biloko ya lubike batiaki bakiti depuis 2010 à 2004 sur 2007 wana mais il dit une chose et le contraire au même moment résolution et lubike il n'y a pas deux chefs spirituels azaga yemoko na 2002 résolution bimi
mususu te a ye moko il n'a pas d'adjoint na 2002 il n'y a pas d'adjoint soko ba kite misa tona baba ndo tia ya banani oh pasisio na monte tika to tika mission na obepsi maso soko ba kite misa tona baba ndo tia ya banani parce que résolution le bien na 2002 le chef spirituel n'a pas d'adjoint pasisio zoka na zoka ah obepsi maso logo de obepsi maso lo Banda ali kamala lobi wana na oki gu na oki mwagu lobana ah yo za makamba no na lobi boy lobana ye papa pasteur lobi ke bakiti misato deja baba na o prévoir ngo d'après ye bakiti za misato na bakiti misato papa matondo ayo kana baba benga ayo lobana depuis 2002 ba ye kolongola ngo na 2007 ba ye kolongola ngo na 2007 mais na 2002 résolution oyo ye azali artisan na yango et lobi que le chef spirituel n'a pas d'adjoint. Aza seul, il n'a pas d'adjoint. Tu vois yo? Ba kiti misato na baba na ko tia. 2004 et 2003 2004. 2004 on a tina 2004 on a. Ya ba adjoint nini? Ah, yo bebi o bebi si ba solo. Bebi o le misinga. Tu vois question la répondre na unden. Oh, mais yim ta ko répondre ngo. Ah. Et puis même théorie au babi misa ya 3 personnes. Mais ils ont belé. Mais na ba théorie on a pas si moi zate. Vous avez ma babi, vous avez ma babi au bon magali. Et monsieur Banoko na suka ngai na babo yo sikoyo. La théorie à 3 personnes on a pas si moi zate. Ah. Sikoyo ozolo bali azolo bali kambu na le contraire au même moment. Donc ils ont dit côté, ils ont ça musa lingomba. Mutu nyoso azalako zilake. Tozo fêter centenaire à papa Mfumalongo. Poto que na réconciliation, poto que na boyokani. Lingombe zo ba zo ba bomoko passe le kimingi na mukili mais voilà. Ya kubim sa balukuta kanu bozo faire souffrir ba ndeko na bino moko bo bo zana bango kuna. Papa si za mayele. Wow. Oh. Tiko question na ba ndo tuna nanu bango ba tuana ba tuna nanu bango na Lambert wana. Eh Lambert, papa Lambert, papa Lambert atuna ye, atuna ye. Da 2002. Résolution lobby chef spirituel n'a pas d'adjoint et puis na comprendre même hier la mère les réseaux sociaux missionnaire on a ogo na mutu na mbala mo oyeba teke oh ezala ka boye bundeni ne e koma boye ezate akata même place wana mais oui il fallait déjà akata a poser question c'est pourquoi moni ba mission mousso ezala ka botel mission hotel bo eza bakle ça dit ba obi ke na ngina courage do obi ko décourager nga mbala mo oh na bayo c'est mission moza ezaki bakle eza na tina mo hotel c'est une mission mais n'est-ce mission ne on a nous attend ya peut-être na gardant au pour na archive mais c'est une mission nga ko tia na libenga na ngate ke ezo construire ngai parce qu'il y a des contradictions c'est une mission bâclée donc on kangi tata pasteur azo ko ça va ko to ngi moi sentiment donc tata pasteur a kosi donc on a 2000 des résolutions sur le baquet adjoint zate ye kaka ye kaka ye kaka ye kaka. Mais alors, est-ce que vous êtes pasteur ou n'apoto, ensemble, veste et apembe, peut-être ensemble, on se dit à Migler, sur Penini, tout peut être versus. Le roi d'Arobe est à ma faute de l'art. Donc, à cause de la moi, là, on se voit bloc. Alors, allez-vous contredire ce qu'on a na 2002, résolution lobby. Oui, 2007. Hier, lobby, que, bah, là, vous avez dit que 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 vous Ebi na lemi mbala moko. Na lemi mbala moko donc na baye mission, na lemi na décourager. Na ebite papa Robert, bon, il peut papa Robert, na ebite papa Siso, sinon papa Robert a sa conclusion na. Si si na nga wana kombo tata mo ape mo. Ah, na décourager pe na lemi. Ba garder sans fond na bango. Na lemi, na baye mission. Ba distraction. Bon, merci papa. Neni uko cha mkolo na position ne wana tata mbimba ne wana zape na bana quand même. Faut comprendre ce qu'on a. Papa nani. Papa Robert, osa juste na que vous dites on a proposé ça parce que Ozoka. Ba koko baloba soko beni mbula. Tiam ba pité na bitabe na yo, c'est qu'il a manqué, c'est-à-dire que mon pépé goya et goya. La vérité est ali que tozala ki na papa ki solo kere. Chef spirituel premier adjoint, papa Dialungana, chef spirituel deuxième adjoint, papa Diangenda Kontima, chef spirituel représentant légal.
biloko oyo depuis esalemaki yango peut-être balingi ba pesa nandimi ke tata passer wana za même to sika alobaki na 2004 biso ke autaki autaki muto sika pesa ki mama papa obe yo peso bim si masolo donc azana azana muto sika azana muto sika ko ke mo po alobaki na na la ko bimana mission na tiki na ngai na tiki donc Maman, non, je vous espère, mais je vous dis que vous avez un peu de temps, vous avez un peu donc, vous avez un peu Bible est pépé, qui s'est mis sur le lobby. Je suis un peu de temps, je suis un spécialiste pour un camp, je suis un peu de temps. Je suis un peu chargé de à côté de la résolution en 2002, il y a à côté de la nommé pasteur à Mati Bagrad. Bozako mwana ba dega za ko sala ayebi makamba za ko lobate alobi ke ba papa bazala ki jugé et condamné par défaut donc papa si sa kangie deux fois a kangie d'abord na histoire ya Jean-Baptiste et puis ko kanga ye ce soir wa oh siko na ebite papa bo pesa papa na ni wana azon sana no donc ba to bazako luka ba mona ke pasteur wana mta ebolo ba malamu papa si sa wa a kangie Papa Robert soyez au Kangaye awa donc à côté d'Adam Tassika. Papa si ça Kangaye le bosson a histoire à Jean-Baptiste a eh bien au même malam te a interprété au mabé. A eh bien au Kangaye le soir avant ma résolution, il y a le bique ba chaba ki titi na 2004. Toti ka le kambango te to lan lan penalty na souka parce que papa si ça bébé si ma solo. Na papa Robert ayo bak ça ce soir donc il y a moi ba senga émission. Donc na ebi go na wolo ba. Donc bato ba chaki oh ba chaki makanisi na papa Le papa si ça sali musala moko awa. Papa si soka zala ki avoka. Ne ta oyo. Avoka. Ne kilia na ya ganye. Parce que nga siko le tanke ilo kwa jiji. Na zala siko ya awa. Malamo na okondane tata wana na koti. Na bubake na kasho. Tue na zolo ka siko na bibo. Yo papa matundo. Yango pesa nga explikasyon. Pese baka mozo le bozuli ya ngwate. Soki na 2002. Bolobi de jake. Adjo azate. Et puis le discours na binokona. Non, ye kaka, nkamba. Encore le blanc, on a un moulaya. Oh, maman, on a pas fier. Nkamba. Biso kaka nkamba. Olingolingate, nkamba kaka. Biso kaka nkamba, ye kaka. Alors, c'est quoi tata ouya ye? Donc, ba bomba ba kiti mi bale, ti na 2004. Donc, a changé ma maman solo. Alors, papa, si a kangi ye, na ma kang mi bale, continue non papa, on a 2 minutes de cigale. Merci papa, merci Yasolo. Yo zam tu as investigation, tu as repris sur artiste casse. Tu as demandé que tu sois là, tu sois là pour investigation na yo. Mais oui, nous avons noté déjà biloko, nous avons noté parce que ils ont compté déjà. Il y a un lobby, nga na zam tu, ils ont département mobimba, ils ont réseau mobimba. Bino pe pour ça investigation. Yo kasi papa si sinde nga na zam pe muta investigation. Yo kasi sur lobby on pam. Donc ça est tida salaki ti afandi wala mutu ezo sala. Ilo ba bazo bazana faire na bateau mitu ezo sala. Yo pele ko bimisa wa soso, bimisa wa. Biki donga zane mutu asika. Ye moko lobi ona maloba na ye nga kuna ngi nga mutu asika. Komo la. Ya. Nga kuna zaki nga mutu asika. Ya. Yo ko zanga no zape na donga mutu investigation o kangi ye na maloba ne mokaka. Ya ngo mone ke na décourager. Na lembi pena za na lembi. Makamu vraiment yango wana. Likambo ezali kosala biso pasi soko za mundimi nyonso ba mama mususu bakufela yango par exemple mama Samara alobi papa makambo oyo naligi komona yango tiri tikanga na kende naligi komona kukabwana wana tikanga na kende donc to yebaki ka likambo ango kosala mais malheur par qui makambo ango ezali boko alors Vous allez na posepela ta mukete na bokabwani ya libota lisantu. Mais ezali kokabwana na ndenge ke bango mtu balingi. Mais biso toyebi dans le fort intérieur ya papa. Papa kuna na nkamba, papa simokiangani. Na ba papa nyoso. Inite wana oyo eza na kati na bango. Ezali inébranlable. Mutu akobuka yango azali na Non, ce wana, baza ko sala, parce que nzambe aza bolingo. Aza ko accompagne satana, ngo ti e pa ya okende. Mukolo ezali, ako sundo la bango nyo swa. Makambo ezali yango wana. Ko ba, ako se vandi mesika wana.
En tout cas, merci Mingi Nabino Bande, on y a sur la Nagui Bissot, on a évité ceux qui, pas Pedro, tout le monde a terminé, on a répété. Bon, on a évité Lili donc, on a été, ceux qui passent dans la ligne, ceux qui passent dans la ligne. Alors, on a ici. Nagani si bandeko o bouti ou la nabi so bo comprendre ke batu o yo ba ya ki awa. Mingi bo se pose ma question. Bo moni ou la ni, bo yoki, se oto salawa. Histoire, so zan ko ma awa. Eza histoire. Nenge batu bako fungulaka ba livre minene minene ba tanga. Nenge batu bako tanga makamoto zo lo ba awa. Batu bako talango, pe ba zoko ye ba verite. Verite yango yo. Makambo yo, Batu, bah oui, bazar na maïle, bazo comprendre que Makambo eza ba ventir teza ba serie. Boyoki papa, yowana lobby, boyoki papa si sa lobby, mingi, oyo be bazaka kana 26 ango, ba beta ma bakou. So ki bazo lobe la mingi, ah, ba le mera ma papa, bozo beta ma bakou. Alors, yana lobby, nena lobby batu msuswawa, ozana 26, mais ki 26 na ye, eza limité. Aza 26, virgule. Qui sont localistes. Aza 26, virgule, yalunganiste. Aza 26, virgule, diangendiste. Batouana, ba yebani, polele. Nanenga mwa yako solola, oko yebatang azo solola, ozo comprendre yeke, moutou yo, soki likambouana, papa Paul Azaka na katite ya likambouana, azo se retouvete. Abisoko kende mwana, ozo kene re, ozo kena moulili. Soki likambouana, soki papa Simon kenga na zana kata, azoko se retrouvete. Oko mwona apese yango mukongo, poko eza interese ete. Mena mwono kona ye, 26 tolingi bo moko. Soki likambouana, soka se retrouve, ba diangenda ba zana kata ite, azakuna te. Soka mwono ki likambouana ba kisoloke ba abimi. Wana, eza likambouana biso, to bimi siko biso ye to ye. Ezo mwona, oko mwona bango ba kubima wana, ba bimi wana ebele. Donc basi ba yeba na pena ba rezona bango, ba oko mwono ni ba za wana. Donc, bazalaka ba ki soloke liste. Gam na lobi angote. Papa Paul, a loba ango na anniversaire na ye. Ke, ko kabwana ya solo eko ya. Tango ba ki soloke liste bako zala. Ba diangeniste bako zala. Na ba dialunganiste bako zala. Wana penande bo kabole biso. Ngata na loba kawa. Akol na maboka Papa Paul. Menaza wate na loba kinaza ki soloke liste. Wana penal malamu natika na ngala lungo. Natika na ngai. Wana penza donke. Eloke motiva ngai ya ngwana te. Naza ki solokeliste te. Naza di alunganiste te. Naza di angendiste te. Ngai. Uzomona? Se paske mbala mususu bo identifia kabata ba nenge mongo bo. Ngai pa papa nyon soko banda na mama sol. Pama kwa kia di ti na mama Solange. Uzomona bango. Eloko moko. Ndenge mongo te. Eloko moko. Parce que si on a bien tiré bango ndenge moko ne komba titre parce que oyeza na bango na molimo selon ba role na bango ba nango nga na ebité nga nazomona bango eloko moko ango eza nani kimbangu nazomona bango nyonso ba kimbangu nazomona te oyo aleki muto oyo muto ana puissance koleka oyo te parce que oyo azomona na mingi te ye wana za eloko te non eza ba role différent nzoto a mutu soko tali ba membre mingi kutu pe oyo makasi oyo fonctionnera ka mutu na nzoto. Et moi, on a le bande de terre. Batignos, même si on a un cancer qui est important dans Moutou, et ça, que, oh, ils ont le bande. Batignos, on a dit que, ce qui cerveau à Moutou, et Ningani Moutou, on a fonctionné sous ce malam, t'es ici. Moutema, oh, ils ont Moutema, oh, ils ont la raquette, et Tindigama, qui l'a vaine à Moutou. Moutema, on a ce qui est calé, mais vie ici. Est-ce que Moutema, on a le bande? Zomona. Au cancer, ce qui papa pour la Zomona, on a mis, il y a un Moutou, comme ici, quoi. Vure Simo kimbango ba Isaïe wana. Moni maka basa l'angola. Ah, ye pena na molimo. Ye wana penda. Eza erre. Oso mwana pa Paul. Bota l'exemple. Bota l'exemple pa Paul. Ye wana penda donc. Ye Simo kimbango penda. Oye soba to sa na bankamba wana. Eza va vantir. Tala pena ye wana. So mta sa va discours wana. Adan erre. Kazo jige bango na bunzoto. Soto a mouto. Eza va mambre bele. Eza la makambre bele ko sala. Oye ke. Et le connaît le connaît le connaît le connaît même n'a biso battu autre fan de bois. Toi, là, bah, rôle différent. Vous en voilà. Ce qui est comme ça, rôle na yote, yangona ya yote. Bah, papa n'est pas zawana. Bah, tata la bango balinga ki bazala et loko moko. Mais moutna moutou aza na rôle na ye. C'est là bango n'est pas ébi, surtout que tu es biso bandini. Ce qui est là, nous ya yo moko, ou yébi yangote.
Tiko yo kini koye ba ya papa Sami neni. Ya yo moko nan kuto ye biangote. Neni yo kini koye ba ya pa Michel. Oh, pa Michel yende, neni na mono yi ba tarate, ki ba salaki emisyon awa. Baso bo moni, bon, tota la kote ba don, baba ni ko identifye ba don. Abi bo moni, baba ni, moni ba vantir ba sala, lelo ba zo regrete nan wwa. Abi bo, to ba no kota la na ba na ba papa, tota la kote ba don. Kota li neti papa arma. Ye ma kamuna yeki chef spiritualite, mizik. Zoma na kota mizik. Toko a sali pena mizik. Bon, kote papa boy. Babi bo, kote ya bandimi. Si yo aneba chola pa polo, kota bandimi. Bandimi lokwa aneti, kota bandimi. Mama wana pa sali mwa diez na ibo. Kota bandimi, papa loba nan kota ba. Kote ya bandimi lokwa aneti ke papa Paul. Ye pena zama kasi na defile. Donc, ye pena kota defile pena don. Zoma na? Donc, kote yola. Alors, yamona zolo ba, soko zolo landa makambo yo. Toza na système ya polele polele sans tricage. Lelo, soko toye na place ya ko teyama na église. Place tozo teya balobi mama kingani leka teya biso. Tata kingani leka teya biso ozui Bible. Obandiko ozui Bible boyo fumuli. OK, tokotanga na mukapo ya soki nini? Exode 21 and 17. Jonas soki nini? Otango tango tangi. Après le omona tanga kala. Omona tozo sebo. Ezaka histoire. Mais ni nous les obéis à bison à kati. Et parce que, na kati, tout ce qu'on développe, normalement, faut le banara polele. Bah, ou basalia, basaba diangéniste, bas stopper moussalaya qui diangéniste, la mabe. Bah, ou basalia, ou basa, ma tei, ou anane, faut le banara polele, bah, non, baso kola, bah, yo kango polele. Pas question à bas, yo, pour que ça la politique, que le banama cesse, tant que le banama téléphone, tout le monde, il m'a dit, ah, t'es entre parents, c'est un bébé, ah, mais tant que l'équipe, l'Oba yango, vous avez un président, un dirigeant, un choral, vous pouvez sa morale ou un abandon. Et ça va vous quitter. Et l'Oko, ils ont bien été. Ils allaient li oyo, ils allaient li ma bé. Oya kouka kouka blaba papa. Ils allaient li yako keneko tonga papa. Et pas ya papa moussous, ils allaient li ma bé. Au moins, moussous, azu di kambo. Azu par exemple, pas marto. Akeko tonga pas marto, et pas ya ma Christine. Que, oh. Mon indé qu'on a eu peine à comprendre, t'as vu de l'eau dimanche à l'objet bonaboué. Mais on a bloqué. Il y a un bon sanaki, maman a robé un indé qu'on a eu. Bako solo la paix, batongi yonde. Bako tonga yo. Voilà place pour donner un problème. Tu vois, ce que l'on dit, ma camboyo, tu vois, qui te fêtait ma centenaire et ma papa, n'est-ce pas que tu as vivre, il faut échanger pour t'encourager ma béming. Résolution et goumeli de Koloba, ceux qui 16 ans et moi, ils ont continué. Et que stopper ndenge ni faut ba gêne ba changer ndenge ya ko mola makam. Ozana mutu moko bo même ayaka na ndako na chaque jour bien au kenda kuna pana a beti discours mon bo beta et vis à vis loba et ta bilo kwa na ngote. Ba makambo ya ngote. Po ba ndaka ba le male ba boni bon moni lo pe wana pe za pe parce que ba ngope ba sala ki pe ba choix na ba ngope ba zo lingate ba zo freiner mingi li kambo yo. Za pe bo ay ba ba respecter ndenge ba tata na ba ngote. Ko ndenge ba tata na ba ngoyo ye bien ngone ni. Parce que yo za la kite. Ba o ba mo bazalaki ba laksi biso ndengo yo ba ya batata na bango siko yo zo yo bango ndene to lo bana ka siko polele ya ngona ko pesa 2 minutes asuka na papa Rodani papa Pedrito o sala conclusion na yo comme ça to suki sawana na ba o balandaki biso merci mingi na ba o bolandi biso pardon bo lim sanga papa Pedrito avant o zoana o senga papa si sa pesa ba mbote na ye na bato ya ko pesa na 30 secondes na ye papa Yohan pesa bato bazola ndabiso na ba omususu bambote ndenge za lakaka potala rabat ba kotomboka donc papa si sima lobeta pano micro na yo papa sis micro bon na pesi mbote d'abord na yo animateur ndenge obengi biso potomeka kolobela likambo papa simo kimbangu lilobo yo batunyo so mukile ndimango te mais toujours ça l'a moins fort pour tous ces missions toujours moto donc papa arma quoi bah les cas la moto motron motal les cas a soufflé muke muke la personne peut monter dans les bottes les centres mobimba puisque nous sommes en bazoami pour les bango mingi car on dégage bango bazarili pour les bango gandengwana bango nyos et puis monter peine à famille nangai maman Mireille et puis tous les enfants la PCP mbote na bana JTG News. On a le groupe nangaya na obosa na ngote. Puis, ba jeune nyonso ya mukil mubimba. Vraiment,
bazwa courage au papa mfumalo alobaki ba jeune ba telema ba loba non na les trois combos na bana j'étais qui trois combos moi libanga trois combos bon d'abord na trois combos na cité d'abord maman Fifi bonjour naye na cité les grands papa espoir aza zobela vraiment nzamba sali ça y est côté et puis ma dirigeant en Rami Balé papa Didona papa libanais mbote na bango en tout cas papa Yohan malobeza pa na yo moi 30 minutes secondes ya ba mbote ainsi si on a commencé ta mon appel me semble OK merci Merci beaucoup papa Jomak mbote na nga liboso nanu na pesi ko banda na maman kwa kia diti na maman Solange Donc, il y a un peu de temps pour le Botswana. Il y a un peu de temps pour le Botswana. Il y a un peu de temps pour le Botswana. Il y a un peu de temps pour le Botswana. Il y a un peu de temps pour le Botswana. Et puis, il y a un peu de temps pour le papa Harry Costar. Parce que il y a un cadre qui encadre la retraite tant que le Botswana. Donc, Azaki pena mutoyo a travaillé pena pe mingi na bu jeunesse na ngai. Donc, papa ri e pa ya Azali, na pe si mbote mingi. Et puis, na bo sanite, bande konyo soto, bana nyangara ou to zaiki na bango, to bundi bitumbe bele. Ya okende ba makala, tango accident makala ezala, bande konyo nyo soto, pe bande ko baza na Luanda. Donc, na pesi mbote na bango nyonso tu libota na ngai na bo sanite donc mama l'a dit et puis bana na ngai bango nyonso tu donc na pesi bango mbote sika bango bazali on nzambe abate la biso nyonso tu donc merci beaucoup on avance pour nous OK papa Pedrito mon zapana yo ozana ba 3 minutes na merci papa Joe bolimbi si pamba te na zo ki mon kokoso na na wifi na ngai et bien soki terminator a leka ke awado me komande la nani en tout cas kate ndali me kate awa toza no vijo mon côté donc voilà awa ezali histoire ya likambo ya nzambe hein batwana bazana posa ba changer histoire en fait ningi likambo nkolo yesu lelo mutino sa komi awa nkolo yesu kuna nkolo yesu mona balabala moko 5 eglise 7 eglise bazo benga nkolo yesu me basangana kate na papa simoko manga ko simba te soki bolobi bobomi ba papa bango nyoso 26 baboti soki bolobi boboma bana na bango na bango pe babodo eza compliqué botika soki bobomi ba pasisi bazawana ba do basinzili asigisika kosakana te joma ikuti soki omeki omona ka intervaso pasi mumu ta kobimila Donc, papa Yohan, on a un grand historien, mon ébélé. Donc, tout ce qui a dit, c'est la vérité. Ce qui est bien, c'est que tu as dit, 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 tu as Ce que l'obi a, ata l'équipe Mboula Boni, il faut défendre kaka awana. Donc, tout ça n'a pas besoin de makambo belé belé te. Oh, papa batika ki moutou, batika moutou te. Nenge papa si sa l'obi, papa Yohan, papa Joba l'obi. Eza moussala ya nzambe. Tout ça n'a pas besoin de l'okola, ba poil ya mboa. Banana ba papa n'a biso, ti n'a biso bandimi. Tout ça la passe nenge zali na mboka n'a biso. Hein? Tout ça n'a pas été comme un égoïste, même spirituellement, tu es comme un égoïste spirituel. Ngaïkaka, nazalabie. Bon, baninga. Mission à papa Simon, je suis allé à Babel et à Sikapona, je suis allé à Sikapona, je suis allé à Sikapona, je suis allé à Pona, Mayalakaki et Kokana. Mutako gagné tena bitumba. Et ça, tu es passé, Simon, Kimbangu, papa Kianga, Kimbangu, je suis allé à Bandego, Ils ont la troisième guerre mondiale. Ils ont ya molimo. Satan a bêta carte à souka kanisi, a yebinyon, son zoga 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 y
soki to benga mi bana nzambe o to sala ndenge nzambe azali kozela tika na biso ba discours wana koteya mama neli atikila ki biso maloba mibale na départ na ye totika en na lukuta donc to loba vérité to panza sango papa simongi mbango to kitisa papa simongi mbango na makambo to zali koloba wana to yebaka lelo et les paroles et les écrits reste toujours pas mbate papa si si baza wana soki o petit parti mise au point Salem lelo papa Yohan ba signé ba joma ki kutu ye kutu mutu si bakata doza sans tête donc to sala kaka ne musala ya nzambe ya solo papa okay. Fuma mbanga pesa mbote non pesa mbote non ponga elinge kata wa na quelques minutes juste malobi toza na nzela Paris déjà paroisse à nivelle mbote mingi et na souhaité bino mobembo kitoko semi système ye mikolo direct direct kaka papa zolo babatinus bazo mona na bosanite pas 6 na komemelo ba mikanda wana comme ça ko tan archive bandeko nyoso bisika bozali boza ebele soki na bandeko tanga to kolala mbote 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 batinyoso bamoni papa Simoni Kimbangu za nzambe na biso tapesi bino mbote eba papa na biso 26 tolingaka bino mingi pa Simon nenga kolobaki banana yango akiadi tina masolange toza na mitema tova to bomba tozelaka kaka toyebike kana koyididi kia kukia mbote balandi mbote papa Joe papa Sis papa Yohan na bosa ni maklarate wana mère de mère à suivre en tout cas tozo pesa ba mbote awa na nga eza un peu différent parce que ngai Valère Mingi na kolba Valère Mingi tena ko suivre na ko benga Valère Mingi biso tozo mona parce que sans bato ba otala makamoto oloba ekopanzana te sans bato ba otala makamoto oloba ekopanzana te na biso awa boye tozo mona mingi bato tozo mona awa namoni mama Rosette na kati Angleterre donc azalaki wana depuis kala azolanda aza moko parmi ba combattante mérique na kati Angleterre wana bato pena basima ba beauté na kati Angleterre donc mama Rosette na mobali na ye papa Alsa John donc ye pena za la so moko ka jo na sho bandi mbala moko alandi et puis nazo mona namoni ce soir wana ni Nicole Kimbangu bon na ebite sope kombo na eza ya mwana Nicole Kimbangu ba mbote siko zali. Nazomo na mama Ani Kinanga. Ye ozo ka fami Kinanga bango pena blagi te. Donc, pi papa Didier Mateus ya kota ikala mingi te pete siko alali. Papa Didier Mateus na kati ya Belgique. Engambe na ndenga usakana te. Donc, mubali ya mama Ida. Mama ya bane bele. Ndenge za la kaka. Kuna dong masole za bien. Et puis nazomo na mama Laurence Malolo. Malolo ye pena. Donc, ye soki Jean-Marc Chebandi est pena panza penza balien azotinda na domona Marianne Teke chocolat donc yé pena na Jean-Marc Cho donc sakanate parce que bato bazao bazotala kango batala ngoti ya kolala te azolanda kaka et bien domona wa maman Nzuzi maman Nzuzi papa yo wana ba maman Nzuzi maman Nzuzi a bebouche na golf kuna donc il est pena à la direct et puis dans un mona maman Pierrette Kaluyo Ikozola aza kuna na mona Christo Mendoza na kati ya masola ndenge za la kaka na zomona maman Julia Lopez maman Julia Lopez donc bon côté to bombira côté na parce que to bomindo noao ni ko ba problème ao ni lu la ba problème pam pam donc kuna to beta 7000 kuna te Tomoni awa cible new look cible new look bon tomona papa Joseph Mpasi bambo te bisiko ozale tomona mama Hortense Ngikama tomona papa Didon Tsumbi éclairer Tsumbi éclairer prudent et puis tomona awa papa Didier Mateo je vie pena donc ngambe biso bata mulaika atalaka ngambe bambongo ebele ya zawana mobali ya mama Ida donc mère yabane belé donc la mère de la nation wana siko ya dans la Belgique kuna pa ya papa Pedrit donc muta simba ka pena kuna ye wana de la nation en tout cas to suka wana to passe so konya et puis na bosanité Eli Makudi Dukure Olimpompo na pi mutina ye nani wabeng nani mama mami mamionzo sans kobosana bato wana nyoso bazaba bato ke soki
dire que zo salama bango ba kota ba zo sala quelque chose zo za ko remercier bango bo sala bo continuer ko sala musala ndenge za la kana do mona wa Sandrine na papa Alain Kaboui kukuna bango baza na kati ya États-Unis awa toujours bazo landa ndenge za la kaka. Et puis ezang sakate papa Masaidi Alidor Alidor combattant ko sakanate et sika ya zali soka ko che bandi boum bala moko ya attaquer blague te pour y avoir comment peiner zo expliquer ma comme dingue za la kaka et puis na zo mona Tony Lobota yeye donc na ndenge ka masole za la kaka na zo mona Arnaud MC oh ba combo MC Mac Falkis MC Mac Falkis ba combo compliqué ben dingue za la kaka et puis na zo mona wa ba mbote kaka puis félicitations na ba banaliste na biso oyo ba koti awa na zo mona papa ndenge papa na lobby awa soki ezalaki pena ke dossier za na cour papa si siko ya avocat bato ba kote baza ba avocat dossier wana donc donc ba ko perdre na mozo kutu minute te parce que bato ba kote awa ka mi tout pena ya kosala te ba mi tout pena ya kosala na tena ndemo ya kosala papa Robert pesa ba mbote na yo awa comme ça tobi mao 30 secondes mbote mingi na Maman Rosette kuna na Londres, na mama Aimé molonga ni nangai na bana nyonso, mama singa famille aba na Canada, mama Mado kuna na Toronto, azara kati na Nzela na kokoma awa, bandimi banso ya Canada, mama Mbombo na bandimi nyonso wa papa Yves, bandeko na biso nyonso tozalia wa papa Yohani. Toza kozela pe mama azali koya na nzela azana nzela na pas avion na ezana nikolwa mapata ekiti na ntepe ekiti so indenge alors bonne so baza koya en tout cas merci mingi pina bosanite petit frère propre donc truck steward donc mbambo te pa ozali lo sako de mingongo oyo ako animer lo bia wa donc ako sala masolo na ndenga bien en tout cas merci mingi na bien batola ndaki biso aux informations bozui et allez pour nous multiplier en lien on a dit que ça moulaï batebele barolandango parce que balingi baye baba vérité bobo sanate boke na YouTube nena baki bo sala ba page ya ba YouTube sala page ya YouTube kende na ba page na biso ke na page ya papa 6 s'abonner ba biloko moko simple o boko sala parce que ceux qui page ezana ba abonné par exemple na page ya papa 6 bi ya Jomak ezana bato baza abonné belé chance ezali que YouTube a comprendre que donc muto batebele ba tala a komati sa siko soka kotse loko eza distribué partout yo pe ozala informé ko sa la page ya YouTube eza problème te soso ozala problème comme langa na ko sa la peut-être fana sa tutoriel mo kwande wana ozaka na besoin adresse mail na yo esili kende ka sala tout so komi ozana na besoin ko cha photo o cheka ka photo na na profil papa esili nango email kaka na ba information esili après ok na page ya YouTube o s'abonner. Et puis, vous permettez de vous taper commentaire, vous pouvez vous abonner. Et ça, vous pouvez vous simple. Vous abonnez à la page, vous comme ça, vous abonnez, vous bazar, tous en abango, vous bato, vous pouvez vous sango, vous pouvez vous abonner, vous sango ya solo, bazar na batu mingi, vous bazo landa bango. Et promotion, on a bino comme vous pouvez vous abonner. Parce que vous avez dit que ma camo, vous pouvez vous ndima, vous avez la vérité, et vous na mokino ce que bino avez appuyé, vous avez dit, et vous allez vraiment tout ça la musala mo yaninte parce que ngala za nga motivé té na zo informé kaka 20 personnes non to lingi sangwe panza mo kino donc bo s'abonner vidéo tout ko sala kala mingi té awa bo kote na page papa 6 de comme bo ko na page papa 6 na YouTube comme on a salé ba émission ebélé on a yoki ba sangwe ebélé ba ba lobby awa musala kitoko sala miti na bangola ba trazo landango bo partager ba vidéo wana o kote na page ya Jomak bo talé ba vidéo za kuna bo partager yango. Au fond de 30 minutes, le bingana va nous partager dans le WhatsApp. Yo pose ça la part na yo. Alright? Ok. Bye. Bye.